Ntango sikoyo tokota, nakota quartier latin na 92, nakotaka ndenge nakenda kotika Suzuki na répétition orchestre na bango bazalaki nango na Binza kuna, Flash Musical, orchestre ya Suzuki. Yo Mbinza yo wana banda. Suzuki afanda Seke Banza na Kitambo. Na Kitambo. Ngai biso toka na ndako moko na Kitambo na Bandundu. To na ndako ya bandako eza me na Bandundu na nsima ya lycée Bolingani, to na pale moko wana. Suzuki afanda na Seke Banza na Camp Babylone. Camp Babylone, oui. Suzuki toyebani wana avant kutu baquartier latin. Modoko mpe sera nayebaka na ngai te. Namasa liboso na quartier latin nayebaki Suzuki. Suzuki sikoyo akenda rep na Mbinza, torepetaka na pale banzembo na biso kaka nde kaka nde tokolisa mayele mayoni kaka. Mais Suzuki ya moso ekumba 17 pa te, mais ziki nde nini oke tika na rep moko na repeta na orchestre moko na Mbinza, Flash Music. Mpana oke tika bango bazo répéter na ITC Ngaliema. Suzuki azinga no nde eza boye, ezalaki orchestre école na bango selon histoire. Après bakosala yango ekomi na baweekend, bavacances babetaka, mais moto aza meneur, c'est Sam. Sam Kinto. Comprends? Jour moko soki etombaka que Suzuki abi: "Ah, mais Sam, mais nani, Willi Masa na nga apompaka mpe, mais boyoka nao ndenge tosalaka banzembo yango." Jour yango sikoyo role salaki te, Adila Nkara alaki te, Sam ayika ye moko, Modoko drummer. Drummer Modoko. Drummer Modoko. Modoko drummer, Blanchard bassiste, Lebu solo. Keno voilà, tomeka nao nzembo ya Kovoto oyo. Ok, d'accord. To tomeki yango, bafanatique bayaki wana epata. Kota mouvement, kota mouvement ngapi te na esimba te, nakokota mouvement esimba te. Wana vana kota quartier latin, c'est-à-dire na otala ngapi: "Ah Suzuki, ngai nakokota mouvement na oyo te, esimba te." Koya otika wana, baya otika yo banzembo oyo korépéter na palais, tokosala ngo, mais yo memaka nango baport kaka kua ekosala nga sikoyo. Keno connaissance na ngai ya tene nde na répétaka na Suzuki, il a contribué na kati ya connaissance na ngai musicale. Suzuki naye olongwa ntango Suzuki ake kota quartier latin, babetaka concert moko ya nini, ya hommage ya Blaise Kombo na Ndibaboma. Nga sikoyo mwana nabeta ya te parce que pale balingaka te nayemba. Concert eza wapi? Na Ndibaboma, Blaise mbula kobeta. Sikoyo yo Wili okesani, okelukani, okelukani, bakangelaka na pale, baboya mpenza, bablendanga na pale, babeta concert wana na Ndibaboma en plein ndule. Rambo atimbeli Blanchard en plein ndule, ki Manda, Manda, Alain Mpela, Emelia, Willi Bula, nga na Bouro. Na Bouro. Tozala wana, Bouro Mpela. Afande te. Afande azalaki Bouro. Sikoyo leki ya Mpela, Charman, Charman ayaka inspiré, Willi Bula ayaka inspiré. Sikoyo ayaki nde nini? En tout cas na dévoilé ma frère oyo, ekomako ndire Charman, ekomako ndire mwa source ya Alain Mpela. Willi Bula, Willi Bula akomako source ya Blaise Bula. Keno ata tocompose mais tokobeta ndule te, ekoma vocal esalami, bapioche kaka ekoti. Baka baplan. Lesombe. Oloba mpe te. Nakende wana ndenge ya polémique te. Te, yaya moto azwaki. So te, mais bon, banzembo j'ai contribué dans Wenge Musica, j'ai contribué dans Wenge Musica na tia ba Ndeti nzembo nini? Bon, so totie lokola ba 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 extrait na tia. Extrait kaka. Ouais. Yomemelanga miso ya kolula, yokanganga motema ya kolinga basusu azetu engo. Mwa référence wana. Après wana wana ekendaki, nayoki yango na kati ya du mouvement. Nga aza Wenge, nga Wenge avant nakoma latino. En fait latino etekanga na Wenge, j'ai contribué, j'ai travaillé. Lebu azalaki soliste epa na bango, nga atunaka: "Mais Lebu, yo oza musicien abi te, naya kobeta tour, batongaka moyi te." Ça, c'est ça qui m'avait dit. Voilà. Étant aki en vie, non Wili, nga nayaka na nga awa koboma lere na nga, nakolisa mayele nakokaka. Bon, ça va, eza orchestre ya bana ya Ozone. Nakuta nga nayi Lebu, nakuta ye kuna, Blanchard, Suzuki, Modoko drummer. Ozo comprendre? Sikoyo ntango naye quartier latin, Lebu nakuti ye na quartier latin, Blanchard nakuti ye wana, Suzuki nakuti ye wana, bauti Flash. Sam na Modoko na Sam bazalaki nano te. Bazalaki nano te bango mbale. Wana ntango ntango L'heure yo okende kofréquente bango quoi. Ntango na fréquente bango, ntango nake quartier latin. Quartier latin. Nakuti bango ndenge wana. Après Modoko aye koya, Modoko aye koya ntango to prépare magie wenda mbongo ekayanga chance kwa kuvutukila. Ouais, nzembo na Sylvie kuna olingo asala nalingaka na motema na bimba lelo akangi mo pa ntango ya tiango. Après kala te sama ekoya. Donc voilà, président ya Flash aye. Ntango ayenga biko, c'est que Flash ekufi na moti, comprend? Ye sama ayaki moto asuka na équipe na ye. Nayebi organigramme na bango te, nini, vous savez comment c'était organisé. Organisé, ouais. Groupe na bango ya Flash, ngai na kaka moto aya kotika moninga Flash na sama ya koya. Toke Brazzaville kosala début ya album ya Magie. Magie ya bana magie, ouais. Bana Magie oyo azalaki petit na London, comprend? Oyo lokola lelo échange ekoma mwa na revisitant mwa moke na revisitant awa. Meka kozonga un jour, okokuta bilembo ya déception. Mai ya miso etangisanga estada na mabele lokola mvula ye matanga. Bolingo molaye koleka kutu mvula ya Noe. Chambui. Chambui, Chambui, yeah, yeah. Chambui, si je me trompe pas, Chambui. Yango, yango. Mone bon, nzembo oyo, nzembo oyo oyemba na kati ya mouvement, tobunga te. Mais amona alandaka nde bato bapake ono. Voilà, Wili ayemba na Flash, azalaki musicien ya Flash. Ngai nayembi nzembo oyo, nayemba na Quartier Latin. Soki oyo babeta na Flash bayebi ke Wili abeta na Flash, jour boyeba bango bayemba mpe mwa partie ya nzembo oyo to te nzembo oyo ngai nayemba na Flash. C'est ça, ouais. Ekoloba mpena vrai que Wili abeta na Flash. Flash, Mais je n'ai jamais été musicien musicien na kati ya Flash. Non, non, non. Nayaki moto oyo ayaka kotika amélomane, ayaka kosoutenir kaka bana maye. Non, yo ozali no musicien Sam Tshintu te. Te. Si on peut dire comme ça. Te. Nazalaka camarade ya Suzuki, nake kotika ye na orchestre Orchestre. oyo Sam babetaka na baninga na ye. Suzuki. Voilà. Ouais. Yo okende kaka na place ya lisano, baninga Voilà. bandosakana. Banzembo banda koyemba yango na banda répété na Suzuki na parler. Mais soki nga azalaki musicien ya Sam, ya non mpe grave te. Bon, soki nabetaka na Choc Star, c'est que ben Nyamabo faut ba mpe bavocat na nga ti. Voilà. So nabete pa Sam, ah, check comme ça, prouve bango, prouve pisha betele banzembo na bete na Flash Musique. Sam. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagné de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. Le number one du fret aérien, fret maritime, Global PM Express, pour l'expédition de. Papa nini? Papa nini? Ah, na balobele lo banda kuna ti. Oh. Eh, omoni ntango olekaki kuna na omoni ntango okatisi, Ah. omoni bamama moko bazobelela wana, bandeko baya bakanisa suki. Ah. Nde biso mpe bato ya baagence nde tokoma kobelela na Château Rouge. Nde namoni yo na carton, elingi eloba ozotinda na mboka ti. Oyo otinda na mboka ko? Ah, yango so moye ezali, opesanga comme ça natindi lelo na mboka. Oza na agence? Agence ya eza nini? Me nga nazokende na agence mpo natika biloko na nga mpo na confiance agence. Papa, so natindi yango ekomi te, bloke nga. Na bloke na telefone. Eh. Me wana tobunga neti eloko nyonso nasaki kokoma mpo tokutani na nzela. Natelemaka kaka. Yo telemaka kaka? Eh, natelemaka kaka awa. Ah, non, Heure non. nyonso oya omona nga. Ah, boye te, nga naza na motu natindaka Global Express epai ya Patrick Malwavengi Baoba Assurance ya liberi ko. Papa, naliesa bana na mosala oyo, papa. Na mosala moyibi sala nini? Papa. Paris 18e arrondissement. Malwavengi ye Global Express. Awa assurance ya libela. Sikoyo papa awa eza nde nini awa? Awa ezali tozotinda bakoli ya avion oyo esalaka deux jours. Toza mpe na fret maritime. Bafret ya oyo ya avion yango tobengaka fret aérienne. Esalaka deux jours. Totindaka na trois pays ya Afrique centrale, Congo Brazza, Congo Kinshasa na Luanda. Na Congo Kinshasa toza na commune ya Njili, toza mpe na commune ya Kalamu. Toza na A45 avenue Bongolo na Matonge. Global Express totindaka ba mituka na nzela ya mai oyo ezali ya bato na ba container livré directement na Kinshasa. Totindaka mpe ba carton, tokosan charge na douane makambo nyonso yo oke récupérer voiture na yo na Kinshasa ndenge ba récupéraka carton. Ke na Angola tozali na Palanca, toza na Mabor, toza na Ojaenda. Na Brazzaville totindaka na Point Noir na Brazzaville. Global Express li akomi na Chine, na Turquie, na Afrique du Sud. Ba bureau na biso eza wana oyo place bato bazwaka biloko ekomelaka. Omoni eh? Nini? Ozongi maboko pamba ti. Kasi mpo natiki yango na Global Express. Ah, otindi? Natindi ko. Ndako toloba boye, bazobenga nga bazwi déjà. Vitesse oyo wapi? Oh, papa, oza na ba contact nango te ya agence yango? Naza na ba contact nango 25 rue Léon, Château Rouge. Chez Patrick Maloavengi erataka te. Pal PM Express, agence ya fret ya mboka na biso moko. Kisalu. Nzembo oyo, nzembo eza hommage, naosala hommage na Sénéchal Djene Djene, c'est-à-dire toyembaka na ye, mais dommage que une semaine après kaka atiki biso quoi, mais atikali nga mongongo, atikali nga voix, naosala hommage. Nasali ye kimai Willy Defort, Willy Defort nde tomona Pepe Kale Defort, Pepe Kale na nani na ye, voilà Willy Defort ndo emanango eza bayipi bayipi nanga naosala naosala. Je travaille chez moi, je suis chez moi ici. Bonjour d'abord wana banda, bonjour la famille, bonjour mes fans, bonjour mes miens, bonjour bayebanga na bayebanga te, tozalaka yanga kaka toza yanga te. Di oyo eza titre hommage à des femmes. Deuxième chant ezali mpona tie déjà na kati ya YouTube, la valeur absolue 30 sur 30, ndenge tobengaka nga 30 sur 30, natia yango. Bon, le temps na préparé baclip. Faya promoteur nga déjà faya basket abaki bobanga te ye moto asimbaka motu faya basket toyebi ye te ye moto abaki no ya ziki calme ve esimba nango te amasa nanga ça va comme misusu bafere wana bo talaka faya basket nani ayebi ye te nzembo yango yango oyo la valeur absolue La valeur absolue. Même dans la difficulté, apprends à refuser une aide accompagnée d'humiliation, de sous-entendus et de manque de respect. Et là, Mamad, le grand Popouyou, Ziggy debout. Moninga mibalobi bimaka na libanda mpo kopepa libanda kande elengi me kobota libanda te mpo kokoma lokola sapato ya basoda Georges Taibou, noble Differdan, Switzerland. Complexe ezali lokola moto ya maladi oyo bakoki kolula mama meka kozonga un jour okokuta bilembo ya deception mai ya miso kangisa estande na mabele lokola mvula nono tembo matanga bolingo molaye koleka kutu mvula ya noel motema elelaka yo katerina mangono abotanga sans problème mama abotanga yebi abotanga kitoko boboto esprit ya bien miso nanga charme sourire nanga sava allure nanga c'est bon botiko tungisanga MTV yango oyo banzembo yango oyo banzembo yango oyo donc euh, moko si na tie biso na nzela yango oyo komona ye la valeur absolue 30 sur 30 oyo alingi azwa yango okoti na kati ya compte officiel na ngai ya youtube obetika wili bula na youtube ebima zwi yango soki obeta yeah, nakoya kokondo mpona yo nakoya kobela mpona yo mama nakoya kokona nzoto mpona yo jangaike ngawa yo nakomi mawa mawa nzete bataka mbuma bolei bakataka to tozala na yo seko na ntango ya mpasi mpe ya bisengo tozala na yo printemps ete automne na hiver tozala na yo seko na elanga mpe na mvula bolonge ebonga na matama kotikanga te na wo mpona mama tokatisa na yo kalari mpona mama o tokatisa na yo sahara Pisha Fire Fire Basket Olga Mondele Belvedere Yeah utata banda bolingo na biso majulia bitumba ezalaka te tolinga te ezala yokangi ya yo motema brona brona o oh. ngawa yo na ye maboko pamba pamba mboloko akukonde ya nzala nga debule nga na kondo mpo na nzala te o oh. wala tembo akunene mpe akula pepe kala azalaka monene mpo na bilei te mama Ben voilà, salut partout dans le monde entier, à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce net moment. Quant à moi, le vôtre, humble serviteur, Pichan Kim, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours à la recherche des informations, rien que pour vous informer. Et puis c'est mon devoir de vous informer, toujours dans votre chaîne Image Pro TV, la meilleure chaîne, chaîne du moment, chaîne d'actualité, chaîne EP Sarabino, information dans temps réel. Voilà, Ndeka Bino, donc euh, Mikolo to na ba travaux yango esala biso boye puis to profiter na moi oyo Nzambe apesi biso tokotambolaka. Nayebisa bino tokozala partout na monde Image Pro TV partout, ba abonné ya Image Pro TV bakolinga. Tokokende ba Grèce, tokokende ba Hollande, donc tokotambola partout parce que toza na makambo nyonso oyo ekosenga totambola partout. Grâce na bino botalaka biso, bapartage na bino yango mpe esalaka efutela biso batransport tokenda partout. Aujourd'hui toza na Belgique, précisément na Bruxelles. Pourquoi toye awa na Bruxelles? Toye oyamba moko ya bayembi, l'ingénieur. C'est un artiste bourré de talent, l'ancien du groupe Quartier Latin, l'ancien aussi du groupe Zaiko Langa Langa. Ya vieux na biso Nonge ya Josa, topesi mpe bambote mosika otala biso et pourquoi pas topesa mpe na Gbada Quadra Koraman Koffi Olomide. Donc voilà, lui s'appelle Willy Boula. Aujourd'hui, on va essayer de parler, de discuter. Tosola mingi nostalgie parce que babiso tobosani kala kala nde esalaki lelo. Toyokaka mpe ingénieur Blaise Boula. Lelo, par ma grande surprise, naye susu koyoka makambo, donc naye komona makambo na bando oyoka. Donc ingénieur Blaise Boula, ingénieur Willy Boula, aujourd'hui on va essayer de parler. Ya Willy Mouchene otala biso, baabonné ya Image Pro, baotala biso. Patience Mukenji, Luki Passeport mpe akolanda biso. Diezo la London Chichi, Odilo Mampuya, to na mboka na ye, to na mboka ba Grèce Peugeot, napesi mpe bambote ya mboka ba Jean Salambi, na mboka ba Trésor Soki. Donc voilà, là déjà, pour ne pas beaucoup monopoliser ma parole, j'aimerais bien dire bonjour et bonsoir à mon invité et puis biso mpe tokomba invité na ye parce que yayambi biso na kige na ye na siège, place so asalaka bilubu. Toyoki bachanson ebele, toyoki basurprise, toyoki bahommage ya général Defao oyo ekosalama. Makambo eza, tosolola yango tout au long ya émission na biso. Là déjà, si la régie est prête, Jordan Mizwa, yokanga maboko après nga na beti. J'aimerais bien dire bonjour et bonsoir na Willy Boula. Bonjour Picha, vraiment plaisir à mon bino de vous rendre la visite. Nakimaka bino tellement trop, nakima trop. Boyokanga na kige quoi. Na kige. Na kati ya bureau val, ça de base. Jour na base, c'est vraiment plaisir. Nakokima bino, bino boza deuxième force mondiale. Voilà. Tala kaka, on sait pas dire non à la presse. Nandimi na yambi ba question yo ba réponse anga mpo nasambelaki déjà. Tosambelaki déjà. Nasambelaki déjà. Nzambe epai yoka losambo. Losambo na makasi. Na biso bato basumu. Andimeli bino malamu ndenge asambelaki déjà. Esalama bongo, ainsi soit-il, ndenge bakristu balobaka. Voilà, toza vraiment na Willy Boula, mais j'aimerais bien tozonga na biso mwa histoire et puis tokosolola parce que makambo ya solo eza ebele mpo bato oyo aréclamaki yo bazali na mposa bayoka belle voix oyo oyo emesana opesa bo bavocal ya bien depuis 1992 ti na 1999, bavocal ya succès oyo otya. Mais balingai tozonga mpena mwa moke, tosolola ezalaki banda carrière pene ya Willy Bula avant toya mpena mpa baikono mpe na ntangi ya musique congolaise, Koffi Olomide, Josar Nyokalong. Willy Bula banda ya musique na ye ndenge nini et puis goût wana ya musique ebanda ye ndenge mpo ka ya na yo Blaise Bula azalaki musicien yango mpo okomaki musicien to bobandaki yango bino nyonso ensemble? Tolingi mpena toyoka vraiment lisolo wana euta na monoko na yo moko, Willy Bula. Nga nayekoli musique, donc je dirais bonjour à mes fans, à mes miens. Mbote nanu, babandaka na mbote, la moindre des choses. Musique na nga, nabandi yango, ndapesi nga goût ya musique eza mama aboti nga. Oh. Mama aboti, c'est-à-dire kaka na kobanda ebandeli ya vie na elelelo na nga, mama comprendre que mongongo un jour esala makambo na nga koma kosala lelo ti lelo. Mama na nga azalaki, azali, azali, elle est en vie, elle a 85 ans maintenant. 85 ans. 85, mama koli, mais toujours bébé. Mama, ntango nazokola, nga na famille nazalaki mwana suka, nazalaki mwana suka, nazalaki tellement chouchouté na mama et ayaki so azolamba, azoyemba. Sikoyo nasa koyemba nde j'avais naki ba 3 4 ans, 5 ans si je me rappelle, ba 5 ans. Mwa conscience eza nabiki mama oyemba, ah, nzembo akala naolandalanda kaka. Ntango nakuna ba 7 ans, na comprendre que mama na biso azalaka, elle est vivante, mais azalaka na, professionnellement parlant, kobeta na groupe Kake. Kake. Bagroupe bakake oyo bana obeta ba elombe sese. Tokolanda. Tokolanda baseri wana, mare bana oyemba wana. Mais en faisant ça, maman catéchise. Catholique. Chorale. Na chorale na Saint Charles Lwanga. Mama memanga na église. Soki mare akomi na église, mare ayemba na chorale. So azongi palais, azomba nzembo na bango ya ba ba ba, ba groupe na bango folk wana. Siko ngai epesanga sikoyo goût, epesanga tellement goût ke nabi ah nami olanda nabayi te ke première voix ezalaka deuxième tout ça na baharmonie nabaki te naolandaka mama ndenge ayembaka nzembo nde wana goût ekozwa Blaise azalaki déjà na page yaya ti page 2 ans d'écart. Blaise azalaki déjà na page, akendaka ekole. Nga so natikala mbenge na pale, nga nazo ekola na nga. Or Blaise oyo akende ekole na tene, ntango akomi na baseo, Blaise bakomoyemba na bagroupe scolaire, bagroupe scolaire ya Eligo atende na Gombe, bakomobeta kuna wana. Nga aza nano na baprimaire. Ntango nga mpe nakomi na baseo wana, on a compris que non, groupe moko eza na kati parascolaire awa, baoluka bato bayembaka. Ah, qui sait chanter? Bana baosala test, nga ketya motu. Ntango natie motu, esali ke nga nabimi leader na kati ya groupe wana ya Eliko, leader na kati wana. Bon, namona nani bato baza koaccompagne biso, eki ba Blaise Kombo, fe Blaise Kombo, vieux na nga, le grand frère Ledi Mokaba, ye bana ye kotya biso poids. Moto ayaki encadreur na biso, Shérif, ayaki mpe prof. Il y a bah, prof à l'époque, je sais pas, je sais plus le cours, mais ayaki soliste. Ye moto aza koencadre biso na kati ya groupe parascolaire wana. Préfet na biso Sedi Nzakuna, Isedi, ye azalaki fan. En fait, il était vraiment accro na ndule, musicien te, mais on dirait moi mécène moko boye, préfet mais mécène. Ah, bah non, mais quoi, soutenir. Voilà, soutenir. Sikoyo azwi biso na kati ya Athénée, esika ekomisanga sikoyo musicien professionnel. Nakomosala na classe na profession ya musique, école. Ocombine tous les deux. Combine. Tokomi ondi baprivilégie mo na kati ya Athénée. Soki oyembi, yebaki so ata interro eza, mais toza na bafaveur moko boye. C'est pas dit que non, naza nayebi korépondre baexamen bainterro wana te, mais bakosala mosusu. Baninga basali examen interro lelo, nga baya kosalisa nga mosusu 2 jours après. Tu vois ça là, parce que toyaki na baactivité, barépétition, je peux pas être là na moment wana. Allez, nakoma kokotisa sikoyo makambo ya musique. En faisant ça, toyemba bato babima na musique ya lelo. À l'époque wana, Mimi Ciel Amba. Mimi Ciel. Mimi Ciel, nga kutu nabendaka epa noka soni kokota Mimi. Mimi, étant toyemba, toyaki na bamaster, balodi lodi aza grand frère, bablaise comme grand frère, titina Tabu Fataki. Tabu Fataki, oui. Hein? Fata. Fata. Nga nabenge Tabu Fataki. Fata, bon, Fata alaki wana kati, mais lelo akoma molai, po azalaki mpena mwa moto ya mokuse. Totyele casier apa mata beta base, anaki base mokuse, aki jeune, mais bon, aujourd'hui La vieille époque. Voilà, lelo mpe namoni osala mwa bacarrière solo na ye. Vraiment, bravo à toi, courage à toi man. Ezalaka ndenge na biso bato totikali mwa moke. Ntango tozonga, tokokoma na biso mpe zonga mpoka nde nalobaka ke non, voilà, koba asalaka lolendo na poso, mais jour babwakalaki moto, tokomprendre ke koba na mboloko baka mbango moko. Et puis ke bondire koba alekaka mboloko na mbango. Koba aleka mboloko na mbango. Na mbango, parce que namonaka mbango ya koba jour babwakelaki ye mai ya moto. Omona mbango akoba jour babwakelaki mai? Jour babwakelaki mai. Koba kima. Akima, atika ndako. Azongo point. C'est profond, ouais. Merci. C'est-à-dire Mimi Ciel, to répété, ah, oh na toluka chanteuse. Sikoyo ntango nazoma toyemba, yaki alena na banzala, nzembo moko abozi kaka boye, toyemba. Oh, donc voix moko ya mwasi ebimi na mosika. Oh, Shérif atuninga mawili nga bisisisi, natya motu libanda bomi nga biyaka nanu petit te. O te, ngai nabanga na mama yemba te. Nga yaka nanu toyoka. Nayoki voix mo bimisi wana, eke bien ya koyembaka ore or leki ya Beyu Ciel. Ndenge ngai nayekola koyemba na bapale epai ya bamare, epai ya bablaise bula, ndenge mpe Mimi Ciel ayekola makambo ne pasteur ne Beyu. Ntango aye, tobeti plan. Oh, ça va quoi? Nga eke nango bien ti. Oh, ça va. Bon, toyoka ye, toyoki ye, tobandi bamoko compose nzembo moko boye ya ekole, yole yole yoyoyo eliko vocal kaka. L'époque wana bani ba plein fandi nga okoyemba na yo te, mama o te, nga nakokanga nanga soni banini. Nga bi te, ozoka soni, me lobi yemba, lobi kobala mpe lobi kobala no lelo babala abota mpe mama mpe ya ndako, mère de foyer, mabela nkolo Jordan. Jordan. Ye nde papa, ye nde papa. Jordan Koussa, mon grand frère aussi, je te salue. Ouais. Donc goût ya musique eutanga wana. Ntango nakomi na école musique parascolaire, nasangisi na ya mama, epermettre nga nakende. Or na palais, père aolinga te, babi balingi mama musique wana te, balingi no nazwa diplôme. Diplôme. Comme yo Blaise ozwaki diplôme, Willy soki osala musique na yo. Tu dois d'abord titre professionnel. Titre professionnel ya scolaristique. Que non voilà, ozwaki diplôme na yo tokoki kosala vie na yo musique. Mais ekomaki sikoyo mwa perturbation. Ndule monde mosusu. Chik ekomi makambo moko boye. Na comprendre que non makambo toyekolaka na vie na classe baolakisanga yango ti. Obo oyo nazoyekola na classe na vie ezozala te. Esa on dirait sikoyo ke ndule ekomi vie classe ekomi makambo mosusu ekomi osala nga sikoyo motu mpasi. Ngabi ah bon dure ya ti. Nauta kobeta libaku na rep. Mais na classe bapesi nga cours nde babetaka libaku te. Donc c'est que nasala mpe part de choses. Makambo nazoyekola na musique nayekola yango kuna na classe natikaka makambo ya musique nakota. Pourtant nakoti bien naosala diplôme na nga nazwi diplôme na nga na tene. Ba année ba 90 ba 90. 90 91 nazwi diplôme na nga nalakisi ba parents. Et c'était de là que nakenda kokota quartier latin na 92. Na 92. Nakoti 92. Tant tosali album ya pas de faux pas. Donc façonnage, savoir connaissance en musique. Nayekolaki yango na ndako nayaki amateur. Nakei na kati école na musique parascolaire ekomisi nga professionnel. Professionnel. Bon, disons semi pro. Semi ouais. Semi professionnel, nakomi na connaissance. Ntango na ye awa. Pour nous chance peut-être ya koenregistrer te. Voilà. Voilà. Te, tokende mpe studio. Tokende mpe studio tosalaki nzembo école. École. Ah, école kaka. Yole yole yo yo ezalaka mpe tabou ya danger. Nzembo wana. Ntango tosisi yango, ntango naye okota quartier latin, naye okoma naobanda mosala professionnel. Parce que na école bafutaka biso te. Tofutama te tozoyembaka mpona faveur école. École, oui. Ozomona En bénévolat en fait, on peut dire. Mpona école. Ntango sikoyo toyokota nayokota quartier latin na 92, enakotaka ndeni. Nakenda kotika Suzuki na répétition orchestre na bango bazalaki nango na Binza kuna flash musical. Orchestre ba Suzuki Suzuki. yo Mbinza yo wana banda Suzuki afa na Seke Banza na Kitambo. Na Kitambo. Ngai biso tokanda ndako moko na Kitambo na Bandundu. OK. Tokanda ndako ya bandako eza mais na Bandundu na sima ya lycée Bolingani. Tokanda palais moko wana Suzuki afa na Seke Banza na Camp Babylone. Camp Babylone, oui. Suzuki toyebani wana avant kutu ba quartier latin. Modoko pe sera na ebaka na ngai te. Mama sali boso na quartier latin na ebaki Suzuki. Suzuki sikoyo akenda rep na Mbinza. Torepetaka na palais banzembo na biso kaka nde kaka nde tokolisa mayele mayoni kaka. Mais Suzuki ya moso ekumba 17 pa te mais ziki nde nini oketika na rep mo na repeta na orchestre mo na Mbinza flash musique na ah flash même banzembo nini. Ote nzembo torepetaka mpe awa tobetaka mpe kuna. Nzembo ni ono kombo nini nabenga yo kovoto ya nanga. Oh, ebanda kuna. Ebanda nde kuna. Wana torepetaka na Suzuki na palais. Ngai bikaka nzembo ya Suzuki. Oh, ya nzembo nini? Nayebi bino bozala bambongo nga nazanga ye. Sikoyo tosango nga na ye. Kombo nini nabenga yo kovoto ya nanga. Kombo nini nabenga yo kovo ye. Eyaki ndenge wana. Kovoto ya azalaki mutu. Mutu. Titre Kovoto ya bayembela Kovoto ya wana. Que je sais pas si bomona te à la chanson parce que attends attends mosusu bando oyemba nde bando ozoderange mpe papa biso Lwambo bamamu banini banzembo mo bato bayeba te aza mutu to aza nani. Sikoyo kokende kotika ye ndenge mpe apisha nani ah master naketika yo tosala babulo na biso na palais naketika yo na flash to nakomi na flash nakuti modogo namoni basamu namoni balebu namoni mwa mokili misapi soki misapi soin tobanda kuta na gombe mpe ye mais na omoni kuna mpe oh lebu yo mpo ozalaka o te we nalekisa ba aire nanga ah banini nga olekisa aire to travabi te nayaka nde tobetaka betaka kaka nayaka nde nabeti nazongi nanga mokolo orchestre nani o te eza orchestre ya bana Mbinza maintenant on dirait tonton aza wana baki 3 bayebaki on dirait bambinga boye bingambe baki Rolls adila nkre na Sam Sam Chintu Sam Chintu eh non bato mais siko Sam aki meneur ya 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 chant ya chant meneur ya chant ya groupe wana na otuna sikoyo hein c'est comment ce groupe ezali orchestre ya quartier eza orchestre école pendant que tika bango bazo répéter na ITC Ngaliema Suzuki azinga non nde eza boye ezalaki orchestre école na bango selon histoire après ba osala ngo comme on a ba week-end ba vacances ba betaka mais moto aza meneur c'est Sam. Sam Chintu. Comprends? Jour moko soki etombaka que Suzuki abi ah mais Sam mais nani Willy Massa na nga apompaka mpe mais boyoka nao ndenge tosalaka. Banzembo yango jour yango sikoyo role salaki te, Adila Nkara alaki te, Sama ye kaka ye moko, Modogo drummer. Drummer Modogo. Eh, drummer Modogo. Ah. Modogo drummer, Blanchard bassiste. Lebu solo. Keno voilà, tomeka na nzembo ya Kovoto ya. Ok d'accord, to tomeki yango. Ba fanatique bayaki wana epata. Keno kaza kota ndeka mouvement kota mouvement ngabi te, na esimba te. Na kota mouvement esimba te. Wana vana kota quartier là. Ngabi esimba. Ba année 91. Ba 91. Tant na diplôme na ngaka pas mais ba 90 déjà. Tokenda na Suzuki kuna. Na chiki mais Suzuki atanga na Imac na ba pauvre Wasenga na ba Depichu na ba Japana que je salue na Shiro na Shiro Kifaya Kifaya leki ya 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 Noël ya Noël bonjour nabi que nabi que ya nyama déjà c'est samedi à la couleur café fait donc nabi que couleur café nabi ya Noël couleur café ngolo j'ai ça bien on est là toi bien toi okende bien ne le dit le manzaka toi okende bien CP ya mboka CP ya mboka ozo comprendre c'est-à-dire na otala ngabi ah Suzuki nga na kokota mouvement na yo te esimba te koya otika wana baya otika yo banzembo oyo korepete na palais tokosala ngo mais yo memaka nango baport kaka kua ekosala nga sikoyo ke non connaissance na ngai ya tene nde na repetaka na Suzuki. Il a contribué na kati ya connaissance na ngai musicale. Suzuki naye olongwa ntango Suzuki ake kota Quartier Latin, babetaka concert moko ya nini, ya hommage ya Blaise Kombo na Ndibaboma. Ngai sikoyo moyen nabeta ya te parce que pale balingaka te nayemba. Concert eza wapi? Na Ndibaboma. Blaise mbula kobeta sikoyo yo wili okesani okelukani okelukani bakangelaka na pale, baboya mpenza, bablendanga na pale. Babeta concert wana na Ndibaboma en plein ndule. Rambo atimbeli Blanchard en plein ndule, atimbeli Blanchard, atimbeli Suzuki. Nga azala te, nga azala te. Tolin, pauvre Tolin, ye moto abenda Blanchard na Suzuki, akotisa bango kuna. Ntango akotisi bango kuna, ngai soko Suzuki, ntango namoni ke oh, Suzuki akende na soufflage te, ekomi ke non aziki nga komokende na rep na pa vie na Lubumbashi. Abi oh ya okoti quartier na te? Abi mais oui, baserie ya Papa Bonheur. Ngabi oh mais c'est torepeta banzi moko na palais. Abi torepeta yango kaka ngai nde na tietia motu yo na kobenda yo kuna okota quand même. Ngai bon yaya na tosala examen d'état, natala soki nazwi, soki nazwi te pa ngenge na obeta diplôme ezwami. Ntango diplôme ezwami, bapesi mama okise na ndako. Maintenant okosa ça mais bêtise nde te toyoka te que non voilà musicien voyou Willy, parce que frère no Blaise asalaka. Natali ngabi ah mpo ndakota na kaka Wenge te, père aboya papa. Papa. Bula Yesu mwana Nzambe alo esika aza zoka. Ayoki. Ntango nazwa décision ke ekota Wenge, na banokende Wenge na répété na Wenge génération Alain Mpela, Emelia, attends, qui, Manda, Manda, Alain Mpela, Emelia, Willy Bula, nga na Bouro. Na Bouro. Tozala wana. Bouro. Bouro Mpela. Afande te. Afande azalaki Bouro. Sikoyo leki ya Mpela, Charman, Charman ayaka inspiré, Willy Bula ayaka inspiré. Sikoyo ayaki nde nini? En tout cas na dévoilé ma frère oyo ekomako ndire Charman, ekomako ndire mwa source ya Alain Mpela. Willy Bula, Willy Bula akomako source ya Blaise Bula. Keno ata tocompose mais tokobeta ndule te, ekoma vocal esalami, bapioche kaka ekoti. Baka baplan. Laisse tomber. Oloba mpe te. Nakende wana ndenge ya polémique te. Te, yaya moto azwaki. Biso te, mais bon, banzembo j'ai contribué dans Wenge Musica, j'ai contribué dans Wenge Musica na tia ba Ndeti nzembo nini? Bon, so totie lokola ba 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 extrait na tia. Extrait kaka. Ouais. Yo memelanga miso ya kolula, yokanganga motema ya kolinga basusu azetu engo. Mwa référence wana. Après wana wana ekendaki, nayoki yango na kati ya du mouvement. Nga aza Wenge, nga Wenge avant nakoma latino. En fait latino etekanga, mais Wenge j'ai contribué, j'ai travaillé. Eza nango. Comme héros dans l'ombre aussi, on peut dire comme ça. Ezalaki force Bandal. Après nayoka côté mosusu. Nzambe nani wana kokanga makelela kolela na biso ekomi pa na yo te ibeme biso pa lisumu na yango esili polobi lisusu ekozala c'est sûr wana sikoyo ntango pillage ya 92 92 91 92 pillage abeta masolo ba 91 92 baserie nasali sikoyo nzembo mpona ntango baya kopille makambo ya pillage ya kini kini Nzambe mokili ekobongama baninga po mokili eyaki babiloko mwa 27 ba septembre boye ba 91 92 27 28 septembre trouble mwa esama na kini bamenasaka baétudiant biloko mwa ndenge wana nakosala plo nayoki yango mpe suku na kati nakosu nini wana kote Alain Mpela moto asala ngo si je me trompe si je me trompe pas Alain Mpela Alain Mpela mokili ekomi boye après naotia toko répéter su nini oyo bolingo na ngai nakoma se likombe bolingo na ngai nakoma se kolela babenga ngai yuma nakoma se kolela ave na ngai mwana ma kote wana ebeti su na kati apart yango bon ekomaki kaka bilo mosusu torépété na palais bon c'était pas mes idées hein torépété tokei mosusu mosusu mpe nabosani bosani ekoma okomisa sikoyo na mwa assurance tapi oh donc Willy Bula je peux aussi émerger côté moko boye nakende mpe normal comme père abi ke na Wenge Musica na boko okopa ya na yo tika ya no akende normal luka nzela mosusu nani ah nasala nini nalandaka Suzuki ti esika sikoyo Suzuki azwanga na 92 bazo préparer tozo préparer biso tout premier album ya ya pas de faux pas. Pas de faux pas, album oyo etombolaki, elakisa bacarrière, epesa bino mpe lumière. Pas de faux faux pas. Toye wana via abi donc comment via azwanga comment, s'il faut revenir un peu moi nsima Suzuki azwi nga, abetaki tia lisolo na Lebu na Kilimanjaro côté ba si, si Delgado côté 1 2 3. 3 1 2 3. Na Kilimanjaro ekini on dirait mo hôtel bar moko boye boîte Kilimanjaro eki mpe bar moko reconnu. Reconnu, oui. Ayebisanga no Zigi nde eza boye, yo beta ce jour mona rep osala vie surprise, mais vie na bete lisolo nga ah ya nakoka ti talaka somo via monene fandi kaka papa rapa moto tagbawa be bakombo eza ebele papa rapa susu que je Marché central. Voilà quoi, on est dans le bon toujours v la polémique tokolandaka ti on comprend ba naboyeli Suzuki Lebu toutaki na biso na badandi kalala na ville mpo balebu tostafaka na bacentre ville kuna na bakoza gare mpo libana ofanda na immeuble ya Kasai pa staff kaka boye tokuta na kare mwa mpe po toyeba ambiance kala pa car ndeni ah tobeta tour ya po matonge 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 pa ndeni Lebu te nga za na rep boke etikanga toketiki na Kilimanjaro tokóma kopa Lebu akotinga tokotemba dandi ah pauvre lisolo ezalaki déjà ke non bazoya na nga. Ntango nakoti nakoti rep première fois sikoyo okuta mpe yaki non bon oyo ekole eyaki mama mosusu wana sikoyo komi bafanatique bafandi vi afandi ye moko boye bamisie bafandi liboso baguitariste bafandi donc classement moko bonga e mama motema edenga ngabi nduku yoke ebeta nga kefa na suka nafandi na suka ya bato. Yo moko kaka. Te bato bafandi boye te bafanatique nga sikoyo na nsima ka nde ezalaka nafandi pa baorépété te baorépété baoyemba banzembo baoyemba nga ezokota nga ezokota banzembo barépétaki yango te papa paseka papa bonheur allo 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 papa bonheur ateli na champ Alaji Nana Bwanga. Nana Bwanga aza na Anvers, sœur Nana. Nana Bwanga. Omoni akoma abanda kobina sermon na Wenge Nana Junafa ezala Alaji Suzuki Junafa Nana bango 4 na champ nga mela miti na bachamp cha ekende ah sikoyo Nana on dirait fia bana osepela pena te ke non ah de ayembaki na studio papa bonheur Nana bazwi option mwana mwasi kanga mpena parature ya bien. Ouais, voilà. Parce que omoni option mwana mwasi na kati ya latino to basoki eutelaki wapi on dirait tobulaka on dirait latino tobandi yango lelo mwana mwasi te option voix ya mwana mwasi ebanda depuis nga nakota mouvement nakuta yango. Okuta yango. Nakuta na papa bonheur DS ayembaka DS ayembaka kuna ntango nga na ye nakuti Nana ntango nga na suka ya rep ve atuni bana ba ye mpona répétition mpona test parce que Kokota mouvement monene sans test ezalaka mwa pasi. Faut bayoka yo. Yoki yo nanu ata mosala faut passer interview te. Oui, nde ezalaka pena. Pa nakomi pa banani namelami. Ah, eke Suzuki na libaki fesema. Oh mais ah, Ziggy, Ziggy. Natala boye banana banani ba danseuse ba ba Florian ba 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 Jackie, pauvre Jackie ba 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 Rosette Kamona, ba Mboyo. Mboyo. Willy sikoyo bato nyonso Willy Willy nani Willy Bula oh Bula ba Blaise nga na bangi oh mais mais yaka ti obanga Blaise Bula yaka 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 Bula Blaise Bula Blaise Bula mais yaka nga te président nga Blaise Bula te nga Willy soko bawi obanga ya som moko na tenga na festa ngwana ezalaki moi mpe kofi yango ye na libala bien Mercedes baninga mama nzambe uta sikoyo vie vie aza mingi namona ye na tv na vivre sikoyo bamisusu kosala ndenge o te eziki vie akulu kobanga te tya motu papapa ça va oh. oyeba nzembo ya quartier latin nga te banzembo ya kofi naza na banzembo moko boye na nayebaka na nga mais ndenge nga nayokela yango nayebi te so eza ndenge mpenza oyo yo moto oza auteur compositeur nango nde obeta oyo nzembo ningabi te anini bolingo yalamu bonino memi nga libela alongola ngai eh, eh, faruchi faruchi oza visa ya paradis ike yebisa faruchi mpo na ye nakolala te mpo na ye bakomi osekanga mawa ya ngai moko bolingo maya misaba ah! abi oh yebi nzembo oyo mm. oyekola yango wapi oza na age nini napesi age abi oh mais yo na ba age no wana boye mm. nzembo koyeba ngo te ngabi te abi oh oyembaka déjà ngabi te bon na école na ndenge ba musique ya école mm. nayembaka plus frère na ngai musicien ah d'accord musicien ya ngai ya wenge oh bon musicien ya wenge bon ça va promettre kokende te nzela obebina ngabi ah, kobinaka moko moko kaka oh, nini ngabi ah, mingi mingi nalinga tora tora ah, tora olobi yango oh oui tora tora ah obetaka mwa guitare mwa nini ngabi oui na mwa guitare mwa kota animation mwa ah, na animation susu hmm. ah, na nyonso kwa nini ngabi te kaka nde bawenge ebetaka biloko nango mais bon hmm. nakoyoka mpe moko boye mais na créa nanu mpe na crée animation te abi ah, meka nanu tatu anilekele yeah. tatu anilekele na muluba te ale travail sala mosala sala mosala atatatatatatatata abi ah, vraiment mais yango mais ye tozwi ye tozwi ye quoi putain de merde yeyo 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 oh mais oyeke banda kala yo fanda fanda ofanda wana banda lwa yo fanda ya fandisaka pa amotive ya otala epesi nga courage kaka na se na suka ya rep nazonga via bita mito akitika nga pita meve tona baleba mito mindo okende okende swa misi atambola bongo te bon bakebo yo na banda bakebo me via azwa nga akitika na palais ye moko pena na car wana ofana chez ba parents na banda na tonde jeune mon frère d'âge moins de 20 ans ezali âge oui bakote wana kaka bakote wana pa lelo dans 3 ans nakoma na 60 ah oh na sport pena te mais te mais ça va pena quoi ah bon dans 3 ans dans 3 dans ans 3 ans pour information dans 3 ans mm. le grand poupou je suis papi dans 3 ans mm. hein, dans 3 ans mm. nakoma 66 na 0 quoi Oh, félicitations voilà. vraiment. Donc, mais non, mais batela ça. Mm. Moi je fais moins de bêtises. C'est-à-dire sur le monde la nga boye. Mm. Biso ba toi ba race ba vieux ni boma, ba vieux danos. Vieux ni boma oui. Moi vieux danos. Ba vieux nanga Chine, Chine. Voilà. Toujours. Ba race wana. Vieux ba 70 et quelques mois. Ba vieux bozi. Ba vieux bozi. Voilà, ba grand-père. Biso ba Willy Bula, ba race wana. Comprends? Vieux otika na parler. Tu imagines quand vieux ebanaki déjà. Merci ça vieux. Banda, banda. Koffi Olomide. Koffi Olomide. Ayo tika nga na parler chez biso. RK ekota na tonde, papa laisse tomber. Koffi Olomide akota na tonde. Amona Willy akita, vieux akitisi nga akotisa nga na parler. Vieux osenga permission. Papa parent. Nga na obanga. Mais comme apesa nga d'accord, vieux akita pena akota parler asola na père na nga na mère. Vieux azwanga na boka père na mère. Boka pena papa na maman nde toloba yango pena. Papa na maman, Cyprien Mbula. Yesu mwana Nzambe mpe éternel. Mama aza Katerina Mangondo bebe achubaka pa pamba Yesu abeti teni ti lelo laisse tomber. Ouais, je t'aime mami. On point. Mais pa bapesi accord abi ah mwana alingaki musique. Comme oza ya na ye. Viens tuni sikoyo Rambo. Papa no nani? Oh Charles Agwe papi. Oh Charles moninga na ngati. Oh. Ah. Papa bino déjà bayebana na papa Kofi. Na papa Charles. Ouais. Père abi oh ben ça va. Mais ayo ozwi leki na yo, zwa ye na ndenge leki na yo. Eh. Toyoka te biso pesi ye maboko pembe. Toyoka te ekomi kino leki na yo a changer sali boye te. Po yani pa yembaka. Et puis OK, ça va ça va. Viens atiki nga. Bon OK, d'accord répétition ni. Moi pakola. Première fois nazwa mwa feuille. Ah, bande nayebi kaka kuna epesi. Ape feuille. C'est que soki nafandi bien keba na voyage. Bon, Willy, répétition mardi. Ok, ça va. Wapi na Lubumbashi. Ça va. Bika rep na 13h, 9h, 10h na na coin. Opema ye déjà. Ngambo na bana okende répéter na Libaboma. Na biso na biso bamoni nga kuna. Eza faux. Na yo omela masiko na coin ya Baramu na Lubumbashi, yaki place mo nganda ntaba. Nakoti nakuta na Tolin. Nabeli ngabi ah tshona wana omona ba ba danse ne civilisé ezoma pa mandefu wana. Wana telemele kaka ah masa neni fan. Neni wana bude. Prêtre. Ah papa. Nayebi na ngai yo namona nga mona banda nayebi yo. Na répété lobi kuna omona ye ngai. Oh lelo moto mbelanga. Aokeluka musique. Anga kena ma musique pa toyokangama. RP pa azwi nga tokoti nakota boye lebu na kati ba bana mai mpe bafandi. Nasoli bandeko. Bon tofandi. Bana bana banzembo kingani kingani kingani. Tomeka nzembo oyo tomeki. Tomeka nzembo oyo tomeki. Pa Suzuki ah kombo nini kovoto ya. Ah après komokota ti. Bon Willy yo sikoyo olobaki ozalaka mpe na banzembo te. Atenga mpe ah ma fille nao travaille yango na Wenge. Elinga kobeta na Wenge. Ma fille. Ma fille. Kaka nde bango mosusu natangi ebeta ma fille. Natali ngai so natiki nzembo oyo préféré nasisa kopesa badonne na Wenge te ekota. Ekota mbala moko. Ngomba ningisa mokila mokila eningisaka ngombe te biso na mboka na biso babantu tosombaka bwate na mokili te na ebale ma fille de suza ya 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 pamba lekanga na rêve échangea style pe beto nire zuka ekenda banzela moko oh bana mai baki na banzela mosusu wana lokola ezalaki mwa chacho te etengamaki etengama ekenda zuki nga abetaki zuki donc zouk chacholise sikoyo sentir zouk mais chacholise pa vers non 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 boro oyo oh nga na lebu tobanda korepeta yango déjà na Kasai lebu ayebaki yango déjà ntango lebu apesi mayoni toke na mai mpe efandi vers bi te nzembo oyo apparemment eza titre phare ya album pas de faux mais comme basalaki déjà programme na bango plan ya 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 voyage nga na okota bavisite ebimaki ase basalaki liste ya voyage na bango ya tournée na bango pas de faux via bisinga bon Willy moni oyo tokota towumela te tosala 3 mois soki oza na confiance zela biso ntango tokoya tokokumba yo toke mais nzembo oyo oyo yo tie na otala soki natali banzembo mosusu namoni ke oyo eza na mopepe makasi na nini ba baterme epa atielaka na bana comprendre te bake nango poto vie na poto aosala nzembo ya petite sœur petite sœur osali soni ndeko ya mwasi petite vraiment shy asali clip nango na Rosette na Fifi na non Rosette na pauvre Jackie na vie basali clip ya nzembo wana après to kaka bana mai bakoza me debout toki nzembo mo boye babwaki yo Willy Bula akolela ayolele Wenge oyoki yango merde boro eke quartier donc Willy akoti clip ebimi batia yango na TV eleka ngai kidi ba papa Willy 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 masa masa nzembo ebimi nzembo natala boye bana mai clip sérieux wana ba TV bakunki ba TV oyo Denis Lese amelisa biso bamai ya nzundu eloko te bozwa bavere botya likolo ya TV ba TV wana pa natali boye e cha na nga basuzuki na mikili ba Jackie ba Barosette nga merde, nzembo nango echange temps. Vieux abengaki, bon, bomoni na plan ndenge bocontinue barep, mais apesi baconsigne comme quoi to recruter so moto aye test akota. Bon, ça va, problème te. Tobandi travailler 3 mois ekoki, vieux azongi, tobeti baconcert, tobandi préparer album ya Noblesse Oblige, Amuvila Muyaya. Mais sinon, sinon Oh. Ma sœur, yakosisa bomangango, yakosisa bomangango, pema na ngai ya suka ya kozwa ofele, cimetière mpe ezanga chambre. Ah, ouh, ouh, yeah. La vie na ngai nayebi, la vie na ngai namoni po minzoto ekongalaka se. Voilà, hein, donc sikoyo na album ya Noblesse Oblige, vieux oyembisanga susu na générique wana ya Noblesse Oblige wana, Amuvila Muyaya. Monokwana na Zaire bapangi kotiku na ngombe yaya, biso tozalaka ya Nzambe mpo yango eumelaka yaya. Aye munukwe na muzalake Nzambe tata wa munu babe maziku. Vieux abetisinga bor wana. Oh, non, kaka ekomi kota animation o te, osalaka animation te, salaka mbala moko. Kaka na studio boyeba epe te. Sala bacri bene, atatatata, nasali bacri, bamame mame ya luchua luchunga pa natieka idéologie ya Wenge nakoti. Ekomi kote sikoyo asuka pata atuanilekele, inspiration kaka ya kata studio, animation chantée. Animation chantée. Naza animateur parce qu'à l'époque baanimateur nga oyo nga nakutaki eyaki Juna Mumbafu, le grand Robert Ekokota. Ekokota Dilancray, Kaluji alaka te, Nabil balaka te, banani na basérie, banani banono atalaku oyo ya nini ya Choc ça, comment, Di Tutala. Di Tutala. Ba Di Tutala. Nga sikoyo ntango nga naosala animation ya Quartier Latin, nasala animation wana mpona nabendaka mai ya Robert Ekokota. Ekokota, mpona ekota na kati ya Quartier Latin, epesa biso. Donc ya mwaki Wenge moko na kati ya Quartier. Voilà, en fait Rambo azwanga na idéologie mwaki Wenge ekoma na kati ya Quartier Latin. Il avait envie d'avoir un mwa branche ya Wenge moko na kati na kati ya Quartier Latin. Effectivement, ntango eye toye mpe mwa chorégraphie bando osalama point mpona avant pas de faux pas mpenza. Ntango mpe babeta bapapa bonheur, badanse oyo ya bapa de faux pas, il faut travailler, sala mosala eyaki mpenza te. Bandi wana, ntango Louis Manzungidi asali animation na ye, ah pauvre Jean-Louis, tokomaka sosoli, que son âme, que son âme, mais voilà, Nzambe apambwa te, asunga nde nga nde Nzambe nasengaka pena keno natunaka pena ki motema mabe eliaka nini mpo ezwaka kaka evivre longtemps. Evivre longtemps mpo ezwaka bato mitema malamu. Motema mabe ye moko abelaka te, azwaka sikoyo bato mitema mabe te, azwaka bato mitema malamu mpo asala bango mpasi. Bref, nazalaka mpe na bakala ya bato mitema mabe te. Ozompo Jean Louis asali baanimation ya pas de faux pas, ngai na osala Noblesse Oblige, animation chanté. Chanté. Ntango toyo ozonga sikoyo na magie. Bana magie. Bivin Serapa ayekoya, Bivin Serapa ye. En tant qu'un animateur. Aye sikoyo, bango bayaki ntango tokomo préparé te, ntango biso ye Noblesse, ntango tozongi mpo tokono préparé magie, Bivin Serapa ye, nani, Basomolo baye, Meriki Tuti, Bababia. Bababia Ndonga Chokoro. Parce que ngai na époque na nga toyemba ngai na Suzuki na Laji kaka na vie. Toyaki ngai ténoriste animateur, naosala deux rôles, Suzuki aosala première voix, deuxième léger, Alaji aosala lourd, vieux aosala lead. Sinon Basam Chitu bayaki? Bazalaki te. Nga bayaka. Basam Chitu baye ntango tobandi koprépare, omoni na nini na Na magie. Loyer, loyer. Voilà. Tant on dit noblesse oblige. Tant tozongi Kin. Nde esika basamba oyo te. Basamba ye, bababia, baeric, basomono. Ye babia ya na orchestre mobimba ayaka na test to ayaka pene ezalaki bayokani na Koffi Olomide, bato mosusu bayebisa biso azalaki lokola vice président, ezala ni aya dans na dialogue, aya lokola musicien to aya pena na équipe na ye tosangana et puis to faire partie na groupe Quartier Latin. Non, équipe na ye oyo ngai namonaka ntango naoki etika Suzuki na repose ngai na équipe na ye te. Ngai naoki etika Suzuki, équipe na ye, Lebu azalaki soliste epa na bango. Ngai atunaka: "Mais Lebu, yo oza musicien?" Abi te, naya kobeta tour, batongaka moi te. Ça, c'est ça qui m'avait dit. Voilà. Étant aki en vie vivant. Non, Willy, ngai nayaka na nga awa koboma lere na nga, nakolisa mayele nakokaka bao. Ça va, eza orchestre ya bana ya Ozone. Nakuta ngai nayi Lebu, nakuta ye kuna, Blanchard, Suzuki, Modogo Dormer. Ozo comprendre? Sikoyo ntango naye Quartier Latin, Lebu nakuti ye na Quartier Latin, Blanchard nakuti ye wana, Suzuki nakuti ye wana, bauti Flash. Sam na Modogo na Sam bazalaki nano te. Bazalaki nano te bango mbale. Wana ntango ntango L'heure yo okende kofréquente bango quoi. Ntango na fréquente bango, ntango nake Quartier Latin. Quartier Latin. Nakuti bango ndenge wana. Après Modogo aye koya, Modogo aye koya ntango toprépare Magie, wenda mbongo ekayanga chance kwa kuvutukila. Ouais, nzembo na Sylve Kuku, olinga sala nalingaka na motema na bimba lelo akangi mo pa ntango ya tiango. Après kala te Sama ye koya. Donc voilà, président ya Flash aye. Ntango ayenga biko, seki Flash ekufi nango ti comprendre. Ye Sama ayaki moto asuka na équipe na ye. Nayebi organigramme na bango te, nini, comment c'était organisé groupe na bango ya Flash. Ngai na kaka moto aya kotika moninga Flash na Sama ya koya, toke Brazzaville kosala début ya album ya Magie. Bana Magie ongazaki petit na London, comprend? Oyo ko lelo échange ekoma mwa na revisite mwa moke na revisite awa. Meka kozonga un jour, okokuta bilembo ya déception, mai ya miso etangisanga estanda na mabele lokola mvula ye matanga. Bolingo molaye koleka kutu mvula ya Noe, motema elelaka yo. Katerina Mangondo abotanga sans problème, mama abotanga yebi, abotanga kitoko, pishe boboto, esprit ya bien. Ah. Fire basket ya okoma kote wana pa, mais oyo eza revisité quoi. Orevisite. Na revisite yango eza. Déjà ancien, est-ce que tout ça différence nana bato baotala biso ya Willy Musheni? Ekomaka se boye na mokili oyo Nzambe akela. Moto oyo kolinga ye alinga yo te, mpona nini ngo mokili oyo se boye? Na bolingo ya seko baloba nde tosanganaka entre frère, baloba nde tosanganaka Wili Ibu, baloba nde tosanganaka Mustapha Wale, po tokolisa avenir na biso. Oyo ya kala, osikoyo ya lelo yango oyo ya lelo yango oyo. Bernadette Masengo, yoka ye. Liyanga liboma kambata likolo ya lisala, tokoki kolala mbeto moko mama, kasi tokoloto ndoto moko te. Bravo. Oyo eza ya lelo. Donc ntango tokomi na étape oyo, Sam, Modoko aye na Sylveku, Sam aye, toke Braza. Braza. Ntango tokomi Braza na préparation ya Magie, boya na maki. Ntango na maki topréparé voyage, tournée ya Magie, en même temps disque il faut ebima. Toke sikoyo biso tu na Braza, babivansera pa bato nyonso pa basam, tout le monde. Toke, tokomi na Braza, toenregistre. Voyage epesi ke faut tolonga partir ya Braza, tokende Kini. Du baoyo bakokende te, faut bazonga Kini, biso okende. Bamodogo, basam bazongi, bashiki tia banzembo na bango, basiliveko ekoti banzembo ya Sam, nini, Lwai. Comment na nini titre? Bayebi, bakoyedenga Chambui. Chambui, Chambui. Chambui, si je me trompe pas, Chambui. Yango yango. Nzembo oyo. Nzembo oyemba na kati ya mouvement, obunga te. Mais amona alandaka nde bato bapake ono, voilà, Wili ayemba na Flash, ayaki musicien Flash. Ngai nayembi nzembo oyo nayemba na Quartier Latin. Soki oyo babeta na Flash bayebi ke Wili abeta na Flash, jour boyeba bango bayemba mpe mwa partie ya nzembo oyo to te nzembo oyo ngai nayemba na Flash. C'est ça, ouais. Ekoloba mpena vrai que Wili abeta na Flash, mais je n'ai jamais été musicien na kati ya Flash. Nayaki moto oyo nayaka kotika mélomane, nayaka kosoutenir kaka bana mai. Non, yo ozali no musicien Sam Tshintu te, si on peut dire comme ça. Te, nazalaka camarade ya Suzuki, naka kotika ye na orchestre oyo Sam babetaka na baninga na ye. Voilà, yo okende kaka na place ya lisano, baninga bandosakana. Banzembo bandaki koyemba yango na bando répété na Suzuki na parler. Mais soki nga azalaki musicien ya Sam, ya non mpe grave te. Bon, soki nabetaka na Choc Star, c'est que ben Nyamabo faut bape bavocat na nga ti. So nabete pas Sam, ah, check comme ça, prouve bango, prouve pisha betele banzembo na beta na Flash Musica na musika balema na poso. L'homme de 100 ans, il s'appelle monsieur Samuel, vraiment quoi, on comprend. C'est-à-dire bango atie banzembo, biso sikoyo toke mikili, bango batikali na Kini korenforcer mouvement. Ozo comprendre ke mouvement elala te. Ntango touti voyage ya magie États-Unis, pa Babia toyebi ndenge esalaki, pa mobulu, bakangi Babia, pa tozongi Kini. Tozongi Kini, tokuti sikoyo bana mai bana répété toujours. Baozelaka. Baozelaka. Ntango toye, tokwei sikoyo, tokomi korépété na nini, na Milouse. Milouse. Eyaki mona nzela gambela wana, vatavata boye, Zénith. Zénith hotel. Na Zénith wana boye, Zénith Milouse, pa torépété wana. Soki biso répété, ok, j'espère répétaka Sam, bababia, bato nyonso, pa tokomosanga sikoyo biso to équipe vimbi, tofandi, tomoke, toprépare sikoyo. Wa Modogo, drummer to chanteur? Modogo yaka aye drummer, ayaki drummer na studio. Non, ayaki chanteur. Era ye kosala test, epesaki on dirait que non, ya ye drummer, ayaki na ndenge azwa asala drum. Via bi, oh, meka nanu na studio, meka nanu eloko mo osalaki na nzembo ya nini ya genre quoi, comprend oyenda mbongo ekayanga chance. Mais oh, oza chanteur, yembaka na yo. Esika via akomisaka Modogo chanteur na Braza na IAD. Donc Kofi Olomide moto akomisa Modogo abambwa chanteur? Modogo azalaki bagenre ba okozwango fo te, moi bagenre balwambo, bagenre bawilo. Awilo Longomba. Drummer chanteur. Chanteur. Comprend, mais ye alaki komipesa tour na drum, or ayaki ne chanteur. Sikoyo bana kobanga koyemba mpo na binaka bien te. Ah ouais, po yebi kasi oyembia. Fo bina. Kata. Kata luketu, sikoyo kata luketu amonake no, ah, ngai ale abarambo. Mfumu. Mfumu talaka na kobanga abi te, na préféré nanga kutu na yemba te, nabeta tomoke nayemba. Vi abi te, oyemba. Vi akomisa ye chanteur. Ntango batie baplat, soki na baplat mikili, tosali plat, disque ebimi, ezongi Kine mpona bamagie, toyemba image ya Paris na États-Unis, tosangisi ya bakupa minene wana banini, tozongisi yango na Kine, bana mai bazwi. Ntango tozongi Kine, tosangani lisusu mpona tokona préparé V12. V12. Esika problème ebandaki wana na V12, tokomi ebele, tokomi ebele. Son animateur, Bivens Rap animateur. Voilà. Ozo comprendre, ngai naotosala animation na mikili, album ya magie tourne wana, ngai nasala animation. Animateur chanteur. Animateur chanteur. Ngai mélodie eloba bango nde. Tibe epesa déjà. Nzembo kutu, laisse tomber. Petit na London, ma fille pe, donc ma fille eyaki, petit na London eye. Ngai bon, nasala ndeni? Natikela bana mai poste na bango. Sam na chant, Eric Tuti na chant, Babia na chant, tokomi donc tomona oyemba 4, tokomi mondire 8. Ah, sikoyo na 8 wana, mona motu fo aza na identité. Nga aza identité na nga, nga beta na kati, nga bokozala 100, so na ye tokoma 101. Bon, sandi ba 101e personne aye, mais bato mosusu bakaya mosusu ba nga ta so ba 99, tokokoma ba 103. Nga bakisaka mwa 5, nga nayaka na idéologie mosusu na 5 personnes bazoma eloko moko, comprendre. Preuve na nzembo nasali ya na revisité nini, titre nango La Valeur Absolue. Kala ezalaki Petit na London. Bavoix tout eza na kati, ngambo nasali yango. Oza comprendre, toye tokomema sikoyo trois personnes baosala première voix, donc ngai na Sam. Na te, nga na sam tosa première voix. Suzuki na Modo basala deuxième léger. Ya mo Modo bakesala na Ladji. Eric na Babia ba ténoriste. Donc ça dire que yango mona chorale ya quartier latin magie ezalaka folie moko boye. Toyaka na mopepe moko, c'est-à-dire ozo comprendre bato bazoyemba ndenge nini. Mutu tu aza na talent, yaki te ke non voilà oye boye peut-être peut-être te. Église pene. Ezalaki, c'est-à-dire ere ozoyoka bon misu baki na monochon mpasi, mais so okoti ye na kati ya chorale, osentir on dirait makambo oyo docteur Panga asalaka, papa na bagims, vieux Juna. Juna. Vieux na mystique na kati ya Na chœur, chorale, na chorale, ya Presto. mabe. So vieux Juna so botikeli boyo kaka RTL RTL lisolo ya Radio télé. Radio télé nini, mais so obeti ye na kati ya chœur, ozoka vwani moto oyoka na makasi. Vandisela. Vandisala ndenge sikoyo oyaki na quartier latin na kotanga bakoma bato yango te, bayaki bato mosusu na kati ya so opesi ye yemba yo moko pesi elenge eza te, mais soki oyoki na kati ya chœur, ozoka mpe Babe ya ndongo mpe bando ovanda. Ndongo azalaki miracle, ndongo azalaki phénomène au fait. Na chœur ya quartier latin. Te, ndongo azalaki phénomène na mouvement na biso. Comprends? Azalaki phénomène na mouvement, azalaki bozoyemba soki ya tie comme on dirait tokomi na deux lits du chant, on dirait bozoka lead ya vieux Ya na vieux, lead ya ya ye. Ye. Atika trace, atika trace. Babe ya ndongo. Ndongo atika trace. À l'époque ayaki ngai na équipe na mwa mbutu mbutu, ayaki matumboli garçon wana, ayaki provocateur makasi, eh. Atia mpe mwa mal à l'aise. Mal à l'aise mingi na mama bilamba. Ayaki ye toyaki tokana kobunda nano na forme, ngai asapele te, mais sikoyo ngai sikoyo tema bandal bayula eh, Babia mpe azalaka natif ya Bandal. Babia mwana Njili, mwana Chango. Mwana Chango ayabaka bino sera na bino maniki na Bandal. Eh, ya pena bon baniki aza bon baniki aza vie tobeta vie te. Ete donc so oyebaka relation oli oleki te. Bon, babia na pire bula abeta manike mudungu, eh. Mudungu. Ah, arécupéra ayaki mpena ya ye te. Mokolo mokolo manike azalaki manike oyebi te, john yo mo oyebi mokolo ye azalaki avant Nani? Petit Prince, avant Petit Prince babotama. Babota. Nga ndeko na yo manike oyebi so mpangi avant ndonga. So bamatière. Bamatière. Laisse Wana vie page. privée, wana vie privée ya de John, tobomba yango. Jour oya na kosala émission na de John, tosala yango esika oza. Je t'aime beaucoup kati. Ozala nango mabe te parce qu'ils ont le passé reste le Donc passé. bon, nakorappeler otongatonga bavie privée bato te. Ngai nga aza non conflictuel, nga mpena polémique te, hein. Na chrétien kaka mwa ndambo pas ndonga sans niveau ngai na guerre kaka so tobimi ngai bana Bandal, bafrancis Roi de Gaulle, bayula bamovando bapupa mado bango sikoyo bayaki so na bimi balino bula te nga batila kesi te. Ngaki mingi bayula nga Bandal mpena point badonzike. Giga Kese Bandal te. Giga Kese Bandal, mais Giga Kese ye azalaki plus Wenge. Wenge. Yaki master Kakese masa nanga. Yaki plus Wenge, yaki latino te. Ah voilà. Mais nga bato sikoyo batianga mpona latino, bamovando bayula bols, yula bols nayaki na vie nanga mpo pamado Francis Roi de Gaulle, Donjike fiche de paye, ozonga mpo Matisse Ande Iniesta. De Bandal déjà. Ba Victor Aristote ngaki mpena Bandal, ozonga mpo na masa babuya Mayola. Buya Mayola, papa zwaka na Belgique. Banani Alino Sene scénario wana nyonso wana. Donc nayaki na manquer so na bimi e na ozonga pièce pene ya sika na sika. Prof so botali baclip na sala ya magie nga nabeta Vivienne Westwood à l'époque, nabeta bakaluge Chanel, barenier, nabeta bamamoto ya ta bachemise ya milai oyo ekomi lelo banini, ozonga mpo bamartins. Donc elamba bon ekoma kaka mwa tokoma profite kaka na baoyo etikala. Ebomba nzoto. Tokoma profite kaka na oyo etikala, oyo etikala. Oyo etikala oyo ekoma okanga biso na nzoto, ozonga mpo siko ndongo mpe aki soki abimi, soki azongi yaki, soki azongi soki na bavalise, afungola valise na kati ya intimidation na ya bapièce na ya forme. Bon, comme toyebi identité ya bana Njili, okino ayebi identité ya mutu, identité ya baluba toyebi yango, identité ya bana Tiangu toyebi yango, ya bana Bandal toyebi yango. Po mwana Bandal olobaka no Nzambe aza ndalwa. Ndalwa. Ozongo mpo mwana Bandal ona Bandal Nzambe ndalwa, Bandal c'est Paris. Oh, mwana Tiangu alobaka na ndenge na ye, mwana Dallas alobaka na ndenge na ye. Ezalaki mpena affrontement mais vraiment amical quoi. Ezalaki te ke non ndenge eza ya lelo ke tofingana, non. Concurrence loyale. Concurrence moko loyale na ndongo wana. So tokesi ko na kati ya nini na champ deux fois te. Betanga na beta yo. C'est-à-dire pardon te, nga sikoyo nayaki so nakoti na cabine. Eza te ke nake cabine mpo nazongela deux fois te. Esika nkombo ya 30 sur 30 ebimaka. 30 sur 30, banoto noto ya makasi, banota. Totyanga côté ya valeur moko absolue, 30 sur 30, multi talent. Vu esika ocomprendre ba compétence na nga, nabetaka guitare, nabetaka batterie, nabetaka mbunda, nabetaka chakachaka. Yembaka. Nayembaka, nakomposaka, puis nakochaka. Okoche. Nakochaka. Toya na kota okoche. Coaching, coaching ebandaka depuis ya Mimisiel. Depuis ya Mimisiel. Eh, parce que ozongisi, oyebisi biso eloko moko. Nazwa mpe nalimbisa na liboko boyaka kota yemba alena mabanzo bolimpa basi tongo etani nake basere wana balena wana. Makambo coaching. Enfin, coaching ebandaka depuis kuna ya chant. Ngai sikoyo naa coaché par mare na biso. Et puis nde nayemba na chorale ya Saint Charles Lwanga, nake kobeta na tene eligo, naye kokota Quartier Latin. Orchestre mosusu baza na chorale, balinga makambo oyo na yo si oyekolaki yango déjà. Nasambelaki déjà, nde nalobaka Nzambe ayokaki déjà. Ntango nakei sikoyo, namoki Rambo andimi nga seke Wenge ekoma, on dirait moi utilisation donc source na bango moko boye, d'où fo nakanga pompe. Nakangi, nafai na kati ya Quartier Latin, tokomo travaille. Tant tokomo travaille V12, nayomona sikoyo na Wenge source wana ezalaki mpena bango mo batête d'affiche ya Wenge to ezalaki oleka par correspondance, si on peut dire? Ya Noël, ntango asali Maison Mère, aofa na rue de la Paix, ambassadeur Kijabon ayebi, Rojani wa Mamelando ayebi makambo na osola vie na biso, nani, Eliot Bondobe ayebi makambo oyo. Nga na okende epai ya Noël. Na palais. Na palais, baofa na Rambo en face boye na rue de la Paix. Nakende epai ya Noël, baorépété. En tout cas, babilongi ya Wenge oyo baya lelo, nayebi te soki qui était là à l'époque. Moi je venais ntango ya Noël aosala album ya liboso, Intervention rapide. Nga naozala kati na pango wana ya Noël. Na bamise mpe. Oui, naza na tozopanza kutu babulu banini keno me bakereyaka ndenge nini mpa tokende nini, me eyaki je pena ke Wenge eza na Wenge, eza na mai nango. Ntango nake, nga na otravaille na ya Noël kaka kuta aza na Ndibaboma. Na Ndibaboma. Mashiro Kifaya, masana. Shiro Kifaya, ouais. Mashiro, Shiro te. Mashiro, Mashiro, ouais, voilà, Mashiro. Mashiro Chamalaza. Ouais. Elombe azali, elombe ayali en point. Shiro, Mashiro Chamba te, Mashiro Kifaya, leki ya Yangiama. Nga nakendaka kuna sikoyo, sika nakokuta na ya Noël ti tokoma kotravaille na ya Noël. Piano, JB Mpiana, mokulu papa chéri, ye naotravaille na ye, naokende ti epa na ye na Benseke, na Benseke. Ntango azofanda na Benseke, kote ya Kitambo, kote hôpital nini, cimetière ya Kitambo, ye mpena azotinda car be, bazwi nga na palais. Nake, tofandi, totravaille chez, totravaille ngai, Alain Mpela na Bourreau, na Bourreau, na Didier Masela, epai ya JB. Comprend? Mais ntango na ofanda na Quartier Latin, natali nga bi. En tout cas, nayebi ezalaki album ya liboso, Intervention rapide, yango. Yango ko oyoka mpe mwa bantswaka na yo? Non. Botravaille, topesaka baide. Napesa nzembo te, napesa nzembo te. Eyaki bastratégie kaka, bastratégie na ya Noël, ya Noël amusa stratégie. Sikoyo ayaki likambo keno bachœur ya Wenge Maison Mère, vie alingaki ezala échange, ezala te lokola Wenge, ndenge Wenge betaka bachœur nango wana. Alingai baza na couleur na bango, cachet yango so otali, omoni Maison Mère wana, oka mopiko ya Maison Mère nde ekoma chœur nango, nde ekoma eza yoka Maison Mère ya Wenge, Yangiama ya Wenge nde basala bachœur na Yangiama oyo ya Maison Mère oyo, ndenge akoma osala bachœur na ye. Différence eza bacréa cachet na bango. Bacréa cachet. Nga na ye tosoli na ya Noël ve moi makambo nde yaka biso kote kuna, tobetaka aka stratégie kaka te, biso obetaka yango boye boye boye. Mwa mayoni ya petit ne Willi na oyo ya ye atiango pa epesa sikoyo eloko oyo cachet. Tomona Maison Mère ndenge efanda yango, omonaka chœur ya BCBG eza différent na chœur ya Maison Mère, eza eloko moko te. Voilà, maison BCBG bayembaka bango, Maison Mère bayembaka na bango, voilà. Différence déjà yango wana. Voilà, après tokenda na biso l'air déjà. Sikoyo obandi basolo vocal na yo mpe ya basuccès, sikoyo bandi ovivre ndeni etant que petit frère Blaise Bula na yo kote oyepa tosala succès na ye, yo na ye wana? Eh, na palais to na quartier mwa baguerre ekota ye te mpo musique ya ndenge. Non, guerre ekota te. Ntango nakoti na Quartier Latin, Rambo akomprenaki déjà que natoza diplôme, nakomi responsable, fana prendre vie na nga en main. Akozwela nga ndako ya liboso nafutela na vie na nga. Donc salaire ya liboso nazwa, Koffi Olomide. Ndako ya liboso nazwa kofutela, Koffi Olomide. Mbeto ya liboso na peya matela nasomba na palais na nga esika nafandaka, mwa reconnaissance, hein. So mwa mwa nzungu, mwa nini, vie pa yaka na palais, vie pa yaka, bapreuve eza, batémoin baza. Hein, chéri do dodi yaza na Paris, ya yembaka mona beta comprendre. Doris Pembe ti dodo, mama Liliane Tezo Tezorina, apesi bambote na mosika. Voilà, bango bayebi masolo ndenge ezali ke non, Rambo azoya tie mpa nanga na bula, afana epa bankema Flori Longila, hein, ba Fredi, tout ça. Nakomaki indépendant, c'est-à-dire Blaise moyen amona nga susu ekomaki rare, parce que nakomaki plus tour na Kofi. Kofi. Ntongo viaka na palais, midi viaka na Shenga, pourquoi viaka na Shenga? Donc mpo mona vie na palais mpa na Lubumbashi ekomi mpasi, ekomi keno viaka komo passer temps plus epa na nga, vraiment chouchou quoi. So ovandi, bosali, boyemba. Toyembaka kaka, totravailla kaka. Voilà. Totravaillaka na v album ya V12. V12. Totravaillaka kaka, totravaillaka, tokomi l'étape ya V12. V12, eh. Pa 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 pa, naolonga palais ya bula wana, nayokota na cinquième. Mais obi kaka moto oyo oyaki chouchou te, bokomi ebele, ekomi ondire soki baotio suka te na mouvement. Topréparé V12, or nakomi retrouve soutien nga o mouvement na nga. Dieu va te viens changer. Ekomi mosusu nzembo ebeta pena mopafu ono, voilà, côté vocal na nga bayembisi yango moto mosusu. Oh. Ah, obulu nini? Ata nga abi gu ekomi osila, ekomi ke non, faut tozonga mikili, tosala V12. Natali kaka nasi venga bivenga mpena ndenge bamo etambola, nakoka suti wili nini nabi te. Fa fa we bino bale to na répété. Te, na rep. Na rep bamusicien mpe we. Bafanda mpena pa, nakenda, nakota na kati ya kaka, nazonga shenga, abisi mpena lebu, abi lebu landa wili avie na yo. Soki ayeya te, soki azongi ya te, yo mpo voyage te. Lebu aye, akuti nga shenga, natekaka boki na nga. Otiki Quartier Latin. C'est-à-dire donc un abayaki déjà, un abayaki makambo atu na bi na préféré nasala ata bar. Doye mo mpena olobi na préféré nasala nanga ta bar. Nasala bar. Ke nayemba. Nakomela ba ambition mosusu, nasala bar, après soki ekomisanga ata mosusu nani, nakoma na badépôt bamasanga na nga, ata magasin moko nani, na change kaka. Déjà. Nakoma na dégoût moko ya mouvement nga mpe, ah, mouvement to investir makasi botie comme na V12, ekomi ke non, voilà, bakoma tio peme. Or ozobosanaka eza orchestre na yo ti. Yo te posirana ndeti mwa succès mpe ezwaki yo motu. Mutu. Omona eyoka. Nakoma kaka Ketia mabe. Nakoma kaka Koffi Olomide, ngai nakoma Koffi. Ozo donc nga mpe natambola kaka Koffi, nga mpe nakoma Koffi, nga mpe nasimbaka. Ekomiso baexigence moko boye. Laisse tomber, natali pa naye kolemba. Fait nga Rambo asalaka mabe te. Omoni dégoût ya bo ere ozolinga okoma indépendant, responsable de toi. Folie de jeunesse. De jeunesse. Et puis nabi, ah, narache nga nafa, narache biso te, narache Rambo te, narache nga. Mais kaka nde so natiki mouvement na ye, nakokendanga mpe na mouvement mosusu, nafandi mpe na Mirose wana kala obula nasalaka orchestre, ozoba te kosala orchestre ya pema yango fana ya bulenga bi. Ah, nake esala mouvement te, makambo na mona bavoyage, basouffrance owili pema pa bambongo naki nango pa ba napeye bakiti nanga pembe, nake na balima, nasali demande na bakiti mpo bacasier pupupu décor baye kodécorer palais. C'est vrai, siko bamasa na nga bavie sans souci, basiatula babodo alikuka komona aka na États-Unis. Bombo Fifi. Bombo Fifi, bato nanga bango wana, bamare bip bango wana. Sikoyo staff nanga, tobanda staff na bango na bajoueur, banono kidoda, banzala mbila kayu. Kayu nzala mbila. Bango sikoyo baclient na nga. Donc so baye na palais, omoke ba nde bastar bazwa pa wili boye, ba bakomi na pa soki na fin na palais, so baye nga zuka guitare libanda, garde nanga guitare. Sikoyo wili buloko bamonaki na TV, asali bar square de boule na sinkini. Oh, bar mopepa danger, otana kwa kuna boye, sheli wa wendo. Chéri Wendo na coin, Willy Bula, Francine mwasi ya Kester na boye. C'est que place ya mystique. Hein. Nganda ebandi Epesi identité. Ebandi opesa identité. Rambo souci kaka naza na mouvement. Bakei bakei mikili. Naosala V12. Sam azalaki awa. Modoko ndere akendaka pe te, Sam akendaka te. Bakei kosala V12. Ntango bazongi vieux pena ye olobaka na pala bi non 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 yo kolongwa te yo kotika mouvement te yaka tosala nanu clip soki nakoka bacondition na yo soki otenir ça va, soki otenir te, voilà, totali kaka. Mais vraiment opesa bonne chance, mais okolongwa na mouvement boye te. Tozalaki na contrat, totala nde. Makambo ya contrat ngo eza ya solo? Ngai nga nakota mouvement na signé contrat, via peyanga. Avocat mpe pembeni, bozali papier? Avocat toyaki bana mike, koyeba ndeni, parce que biso toyaki na époque wana soki oye na nzembo, nzembo ekomi ya vieux parce que aofuto. Biso toyebi ba droit d'auteur te à l'époque. Biso toyembela te ndenge musique ekomi lelo. Biso toyembela mpona mboka esepele. Esepela. Bafete ezala bien te ke na tie nzembo mpo nasomba ndako lobi. Non, biso oyaki na tie nzembo, succès na ngai ememi nga na poto, bapesi nga radio cassette, bapesi nga video, bapesi nga bilamba, nazongi, bamonanga na TV, nabetaka baconcert nanga, fi apesanga 100 $. Mais bulu te, comprendre, toyaki na bulu wana te. Badroit d'auteur toyebani na biso te. Biso oyaki, oye otie nzembo, vi apesi, par exemple na ndenge ya franc belge, ozwai mosusu mwa 100 000 francs, 150 000 francs belge à l'époque. Na ndenge ya franc français, ozwai mosusu ba 50 000 francs français, 40 000, ayebi biloko ndenge wana. Mais ayaki bambongo, 50 000 francs français similaire, ozocomprendre? Mwa nzembo etikali kuna, o SACEM, SABAM, SPEDIDAM, toyebaki na biso te. Comprendre, nakoti pu tonto otala position nga biti mouvement mpe nakobeta ngo so te. Makambo mosusu asesese nakoma mona bien te. Et puis na ndenge vi atimbelaki ke non, ngai nazalaka mobali ya Jacki Bebeto na baorchestre déjà, mama alingaki yango te. Ntango atala bino, non non non, alima bala na orchestre. Ntango alongoli Jacki na mouvement, ngai déstabilise. Ntango mokaka alongwe na 96, ayintaka na longwe pa mbala moko, mais deuxième zemi, troisième ya liboso ezalaki na 88, deuxième zemi, mare abota na 97. Ntango aboti 97, mare aki na Zaiko zemi. Ngai balandi nga sikoyo na palais na bamisi ya Zaiko, comme quoi ke non, nakota mouvement. Wana otie danse na bango zemi? Danse zemi, batuni soki oza zembe ndenge ya Wili Bula, babi esimba te. Soit yo olongwe, Wili akoti, ou soki, bon, c'est-à-dire soki Wili akota awa, tokondima, tozwa Wili, mais yo otiki mosala comme so oza na mama na bale na palais. Ok, ça va, ça va. Bon, ba obenga nga na palais, namonaki juma mokuse nodi aluka nga na palais, installateur. Oh non, bonjour vieux. Anga moni client kaka ti, bonjour vieux. Nga nini? O te, batindi nga na nani, oluka mosala. O te, naluka mosala te, batindi nga nde na président Nyoka Longo, na oluka Wili Bula. Oluka Wili Bula, oyebi? O te, nayebi te, bapesaka adresse nga bi Wili Bula. Ngabi te, aza te, abimi. O te, me nakozela ngabi te, nga mpana bazela mo te, fo soa masanga aza ba asombisa. Nakoti mwa commerçant, nakoti mwa débit wana, nafandi ti tokomosola mpona esenga te. Wili Bula nga nini? O te, batinda mpe so lettre oyo, lettre ya okota de demande que voilà, soki nako kointégrer. Basollicité yo. Basollicité. Lettre ya sollicitation. Lettre ya sollicitation. Ngabi ah, natangi papa papa abengi Jacki. Ngabi ah, mais oh, Jacki asa fungole bango ke non, botinda ya Jacki, mutu apesaki adresse. Ah, natalingi, bon, ça va, problème te, yebisa bango na oya dans 2 jours. Ndenge na kaka na nga, c'est vraiment BMW 320 banini, nauta mikili ti mouvement nati grand mouvement, aspect tout pepele to efanda, comprend, to efanda. Mais nakonda te quoi, na nde nzoto mike kaka nake, nzoto moke oyo pa nake, nakenda mouvement Kimpwanza buka maka BMW mwa rouge ta bapinaka ya bolibula tofa. Ah, nakoti ba test, nakuti badeo. Deo Bondo. Balasa. Coéquipe ya mabe. Nakuti bango wana pa baorépété nini, album ya Nous y sommes, ke ba nouveau venu toyaki ebele ata ba 40. Toyaki ebele na Kimpwanza wana ya nakoti, oh, bato ebele. Boye ndeni pa test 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 test. Nani? Doudou Adamo. Doudou Adoula. Adoula, Adoula. Doudou Adoula, le pauvre alaki. Doudou alaki, Doudou alaki, Adamo pa alaki. Adamo, Adamo. Bango tout, Zaiko pa neza ba tilon. Bango tout ba vrai tilon, ba Zaiko ba chango tout le monde na kati. Zaiko ndenge ezalaka. Nono atala kuna pointe. Na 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 papi Papi cocaïne. Papi cocaïne. Ah, na kota bopa, matala les cabezes, wuli bulati, wuli bulati, quartier latin. Moi sikoyo quartier te ebwaka oza ko rond point, oza ko rond point. Nga na koti sikoyo. Zaiko. Wana mpe guerre d'esprit. Guerre ebandi. Oza ko rond point. Rond point. Biso awa tobani oyo osali ngai etikali elemo. Mama nito ameya bele. Kimponza. Sikoyo to tobandi otravaille nzembo wana, nzembo ya vieux Mericho. Osala vocal. Lelo oyo wana yozwi ye yo bosani mombongo nyonso nga na yo tosala oseki olobi na betela ei fotokopi na botela yo ekomisanga bwe leuma leuma sikoyo jacki Jacki aldo na ndenge ya mboka obimise Jacki olele kabwala pa leuma na kati ya kota Envoie. Ah, et puis etikala. Etikala. Afanya boye ntango tosali plat, Jackie rakambi ah baotimela na sifla ilombo akileuma kolongwa ndeni azalaka mpe na soki pa efandi apres tokosala deuxième chant donc tosali banzembo tu ya pot pourri tokosala ngai mwana moto nakolala te monike seba ndoto na yo nakolela nakolela monike nakolela ndenge osali nga mama soki ozali na susi éducation ya bana na biso oyo bazali espoir ya lobi mpona ekolo na famille mpe molongo mobimba. Donc eki nzembo moko boye eki difficile tellement nzembo ya Modeste Modikilo enfin pas na beti yango mais travailler par nzembo Modeste ngai nde mona travailler. Ozongisi nga Landry Bisidi ezongisi na belle époque ya Willy Musheni, Paul Mwamba papa social, Cracker Back, Gino Selo Landé Nord bazongi pena ingo sa bien so pesa biso na solo mais na mwa guitare na manzaka na opena vocal wana te vocal ezalaka ezalaka na ba bakor makasi bakor makasi eza pena c'est compositeur nango ezali c'est un clavieriste. Ah ok. De nani, ah comment, Désiré nani, bon voilà, guitariste ya nani, Modeste Modikilo, Modikilo, Modikilo nde le compositeur. Sikoyo ntango chant eye façon chanter, il fallait ngai nde muna kotisa makambo oyo otambola na ye atambola nango. Sikoyo torepeta nzembo yango apitu na ngai epai Adamo ekula bayela pale chez nga vers ba 22 heures. Adamo afana Kisangani eka na Bandal mais kende na nsima ya hôpital ya Kitambo ba maternité wana. Modeste baye chez nga: oh non mais Willy, si on peut travailler chez toi. Ah, epa nanga moyete makele bar Adamo na nsima botuna Adamo soki tokotravaille pa na ye. Landisa bato kuna Modeste aye, Deo aye, Lasa na ngai toke pa ya Adamo, tokoti pa tobandi travail. Deo ndira azalaka na contre temps moko boye, ake atiki nga na Lasa. Lasa ngo nabengaki Laos, lelo akoma moto na Nzambe, mais Laos Laos otomona asa émission Marlène Kasanga atikelanga te. Ye vo atala ba état d'âme na bino. Yaka so afashe mongo ekoma moke Lasa Laos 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 comprends mais moto na Nzambe vraiment nakoya message ozaki no voilà na lando koto wana mais bon nga aza nanu koto. Yo lingi okee te. Te, ye ake déjà te. Moni koto oke obisanake makambo mpe wana ezalaka kaka mais koto makambo yango eza mais bonzambe mpe eza koto oyo nga sikoyo naza koto na bonzambe na makambo wana yo mpe kuna oza na bonzambe na makambo wana seki toyaka na kati ya ndule ya bilanga ndule. Grand guitariste, c'est un grand musicien, c'est un bon musicien quoi. Oza comprendre masala nga masala nga mpena topartageaka topartage tokopartage susu tobandi opanza nzembo ya Modeste. Ah, natali je nde ekende po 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 ngabi alasa tokatisaka katisaka Modeste ta so tokomi koto okatisango boye akatisa nzembo nzembo ebima toyembela sœur Monique na Luanda. Dona Monica. Monica zombo Monica tosali yango ntango toya oya poto na nono tweet toya koprépare poison lisolo sikoyo yaka mwa intéressant mpo na nga. Toyokosala poison awa na poto tobandi. Babandi banzembo, eh, totya banzembo, tya nzembo, tsala boye, tya boye, tya boye. Ah. Nga abi te, nga nakotya nzembo ya genre Zaiko te. Nayembi déjà, nayembi déjà nzembo afe Merijo. Comprends? Oyo osali ngai etikali chaud. Ngai bo, fona tya nzembo moko boye ebundisa petit na London. Mama abotanga elongola nga pene eloko wana nakoma na identité mosusu. Batuni nga natya nzembo, naye otya nzembo ya nakoya kokondo mpona yo, nakoya kobela mpona yo, mama nakoya kokono nzoto mpona yo, jamanike ngawa yo nakomi mawa mawa otomona loba wa ye tata banda bolingo na biso majulia bitumba ezalaka tata linga te ezala yokangi ya yo motema brana brana o ngawa yo na ye maboko pamba pamba mboloko akukonde ya nzala nga debule nga na kondo mpona nzala te o wala tembo akunene mpe ya kula pepe kala azalaka monene mpo na bilei te mama. Ah, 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 ah. Deboula, Willy Boula. Naye otyango na Zaiko. Otyango na Zaiko. Ntango natyango na Zaiko, album ebimi, Josar alongola nzembo. Alongola nzembo wana? Alongoli nzembo. Album ebima disque nzembo na ngai Nzembo oyokaka te. Na 99. Ekomi sikoyo ke tourne esili fo tozonga Kini. Papa, naye otala pene nga abi. Olamuki lisusu. Nzela nanu. Nalongwaki quartier latin mpo makambo oyo. Nalukaki nzela nateka masanga mpo na ye poto. Sikoyo na ye poto. Nzembo na ngai elongwe nango. Papa, ata bomityanga na place na ngai. Nabulaka abi, papa, abi non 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 non. Nazali ko na Kin. Naota osala tia clip ya oyo osalinga esika elembo. So botali bilamba nalata papa, nalata bilamba tayi nanga te, nayebi nanga su tayi nanga te. Mpona pete bilamba minene. Oyo ozomona ekomona tamba lelo. Bakome mpena. Nabete bateni ba comme des garçons. Nkoto mpena nushka. Mokoto elekanga monene, mokoto 44, mpo nga alata 42. Teni sikoyo pantalon, nalati nga alata pantalon 40, 42, nabeta pantalon papa ya 54. Sikoyo pantalon to nalati pantalon nakangi ceinture, ba poche ya sima ekomaki liboso. Otala yango bien te. Chemise nalataka ya mamoto. Robe. Mais awa ezalaki ya soki na veste na bana obina kaka. Opanzaka maboko. Awa te veste veste sikoyo nayaki obligé funa nayembaka oyo osali etikali ntina suka kaka na motema. Lelo Nzambe asunga mwa elamba ekangi lokwa t-shirt banini wana 99 natanga nzembo nanga elongwe. Natuni vie vie abi te omoni nzembo wana, c'est-à-dire namoni banzembo yaki mingi yango moyen ezala na album oyaki te. Donc si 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 tu veux savoir la suite ya nzembo yango, il faut tuna JPS. JPS moto ayaki production. Production. Producteur. Producteur. Président tuna su JPS ndeni. Nga na musicien. Nga na musicien na yo tininga pa JPS problème ya ti nga biloko na osala nga mpe na chef ya discipline nazonga Kini te comme ça nga bino nazonga Kini te, ozonga Kini te ndenge nabisi bamantu nga nazonga te. Comme na bana faisait chez master moko liefin ngantie na berkem moko na Bruxelles capita natali nga abi ah kapo tozonga na palais na mibonga parce que vie fa nafutama parce que natiaki nzembo fo nafutama ti so nafutami après natali nde nakozonga parce que nzembo na ye okende kaka boye te nalala nzala nakosuka ndenge nini. Babilamba nayaki nango tu esi nazongisi Kini Paju Nsimba TTC Bruce Moba vraiment hein Camille Ngoni bamasa na nga bato basalanga ke nazala à l'époque bapesa baplan nayemba bango nakota niongo sikoyo natikala nzembo ebima te nasani esimba te. Bon, esalaka mwa ndambo mwa kiwesh komanke te mwa kiwesh mpo esalaka ke non la raison natya poids nazwa molaka na nga katuku na nga ebima nazwa nakota na kar na bana mai tozonga epa lievin lobi na ntongo 5 heures 6 heures falaki bana mai bato na aéroport tozonga. No mofo na ngai lela te mais odi oyebi ke sikoyo toza na aéroport oza wapi? Nga no président bokende nga aza na passeport na na olanda bino. So botika na billet te na paye nanga na mbongo na futa nazonga. Na mutu déjà na baki nzembo eza su te na okeki na sala promotion comment. Biloko nanga eza na kin. Mwasi mpe aza na kin Jackie ana zemi. Deuxième zemi ya mwana nga Melina. Parce que na na Julie, na na Dadi, Melina, troisième, quatrième nde nazali awa Lorline, mama na Kaila ya aza. Zonga mpo yango naboti awa na 2000. 99 Jackie aboti natangi nga bino azonga te natika na poto. 99 mwa pasi parcours eko mobulu. Voilà, natikalaki na Paris. Nafandaki mpe na Paris na ba vie moko boye na cascade bika na Paris ezalaka. Na cascade cascade papa namoni ke Paris alaki mwa kilo nga biti nakita mboka banoko. Comme Zaiko tolaki awa. Nabangaki na kasi so natikalaka bakomela senga bakanga ngabi ah bana babesenga wili zonga awa toza biso tu moto akosimba aza te naye kozonga kote oyo nadiembeli su na mwana bana mai oyo babetaka na orchestre moko ya pro musica kande na banolanda nani Suzuki na flash nalandi sikoyo mikili Tebo Tebo le blanc na Levin nalandi bango na Masamo Bora mpe atika biso nakoti mouvement wana kolandaka bango na barep koyokaka badirective ka bana mai te koto yango te kende boye koto yango te kende boye ekomi sikoyo ke non basala sortie moko boye na terrain awa mais nzembo ya kopesa pene ya genre eyalaki te yango opesa bango nzembo nanga moko ya folk yango mpe na album mpe naosala yanga nakotia kombo un jour napesi nzembo wana Willy Bula ya Zaiko na mi impose susu na sol belge kekompeke non Willy Bula moko azalaka awa songo mone to bokenda pro musika wana koma koma kende pa na yo koya na mama na mwana na awa bana mboka oyo pa batanti na berso babe ba mama kushi pa na tie mutu boye makasi nanga tofandi na solo na baparent na ye toboti na 2000 yango epermetanga na place makolo nafa na mboka mwa stabilité ekota ndenge ezalaka yango moni à partir ya 2000 ye osala ke non faut na mi intégrer. Tu dois t'intégrer okomi na sol moko boye faut intégration. 2005 nakota chiki na bana formation formation naye okota bâtiment papa bâtiment sikoyo couleur oyeba kotya te biso bisa na bashow okomi couleur okomi kono voilà ba y b carré yemba nde beta nde bina koma sala examen na français prof mpe français ebandeli molai awa yokende mbango ozonga bien te mbamba kaka na tienga ya bifo na comprendre makambo nakoti papapa nalandi formation na ngai ya bâtiment. Naza peintre en bâtiment, naza restaurateur ya basupport, nabongisaka bacarrière sol, natouchaka mur, natouchaka plafond, mwa moke plomberie, naza agent ya maintenance ya boplace bachâssis, voilà, nasimbaka na bâtiment, nasimbaka simbaka, natangi mpe na classe, nazwi nango diplôme qualifié. Ntango naotala nga bi ah nzambe apesanga do ndule sikoyo ndule wana okenda oka ndenge wana kaka namona bato mosusu bakomaka mpe musique batangaka nalandi kaka na bainternet naya okota cours ya solfège nayekoli solfège. Ntango nayekoli solfège epesi ngai ke batana ya baclasse temps ya formation ya nini naotala ngai bi fo naluka nayeba soki ndule mpe eyaka vie na nga ou pas ou pas. Nakoche bato natiki bilembo na bamouvement lelo nakoma mona Fally namonaka Ferre misu mpe nayebaki te me nakoma oyeba bango kaka na batv nde ya Mus Fabregas namoni ah masa na ngai jile te mulopo ya Jackie eh mulopo mulopo nakonta masa nayebi tata featuring. Voilà. Mulopo mo featuring esala bien. Voilà, c'est le Willy Bula allez dire bato batali biso ngai mpena ndenge opesi biso boye awawa nga na concept na ngai ya émission oyo ya lelo sikoyo tosololaki une heure, je peux dire 1h20 parcours na yo là. Bato baotala biso bakoexcuse biso totiela bino émission oyo en deux parties parce que Willy Bula nde boyoki auteur, compositeur, chanteur, danseur, tout ye tolingai toyeba parcours na ye. Et puis mpona osukisa awa question kaka awa na kotuna ye awawa akotiela biso acapella oyo bozwa en première partie. Tokota sikoyo na deuxième partie, place oyo tosolola mpe vie na ye, carrière na ye, relation na ye na baartiste na bapeti na ye, bamakambo ebele ebele tosolola na ye sikoyo awa. L'heure yo ozalaki nazonga na Zaiko. eh, Koffi Olomide na quartier latin guerre moko esalamaka wana vieux Jossart eh, na Koffi Olomide kote mosusu yo mutungu baya vraiment bacri guerre wana ewuta wapi eloko nini ecréaka mpena makambo wana eh, Antoine Misisa boyemba na banzembo est-ce que vraiment bande kosacharne na Koffi Olomide ezalaka nini oyo ecréer eloko wana? Bon, ngai ntango nakoti Zaiko, c'est vrai, Rambo esalaki, asatandaki te, andimaki te. Bula ye mosu ezalaki non, voilà, Willy akota Wenge, mais akamwe Willy akoti Zaiko. Et puis nami adapté mbala moko banzembo wana ndenge ebimaka. Ngai, je génération ya baRambo eza génération na ngai te, oza point. Nakoloba guerre wana ezalaki nakoka banzembo ka nde toyokaka keno, voilà, quartier atembela mpe Shamazulu. Shamazulu. Oza ko rond point, voilà, Antoine Mutunguba, voilà, eza ba mpona miso bafanatique bafanatique na mwa bulu bokende tocrée ka mwa jeu po ekende boye. Mais entre on a bango mpe ekotaka, on peut pas se voir la face ezala su na batente entre Jossart. En tout cas, Jossart na Kofi, ce que je sais moi, eza mpena ntongo na butu na moi. Butu na moi. Butu na moi. Bango mbale namona bango mbale boye te, baosola te. Batiro donc. Blaise na Kofi na mwa baosola. Blaise na Nyoka Longo, oui, mais Kofi na Nyoka Longo, ntina longwa ti lelo nayoka mpe te ke vie mpe abeti lisolo ya Kofi, abeti lisolo ya Nyoka Longo, non, parce que Kofi afanda na rue de la Paix, Nyoka Longo afanda na ring. Na ring. Na ring. Ntango nga nalongwe quartier latin, nga nakoti Zaiko, Kofi apesanga 190 moko Mercedes. Nga nazala mingi epa vie na ring. Na ring wana. Nafanda na ring wana. Vie mpe na te so ayoka sango na Willy aka na ring wana. Mais voilà, nga salongwe quartier latin. Salongwe déjà, mais bango mbale, je sais pas, on dirait problème na bango mbale eza même avant nga nakota kati ya Zaiko. On dirait koza mpe hors musique. Kozala mpe nde toram makeyeli moko boye, soit disant que non, vie abusaki côté ya mwasi ya Jossart. Jossart akendaki koabuse côté ya mama oyo toyokaka. Toyokaka. Toyokaka mo likambo omoni te. Chose de la rue aussi. Voilà, koconfirme te quoi, faut pas affirmer, kotya te. Voilà, akendaka mpe. Toyokaka makele te oyo toyokaka na nzela ke non, vie Jossart ake touché côté ya mamami vie Rambo, ake touché côté ya mwasi ya vie Jossart ya Moleka. Toyoka, nga namona te. Nga nalobi likambo nayokaki, voilà, nasambelaki déjà mpona oyo nalobi kaka nde toyokaka na matoi. Voilà, et puis yo mpe vocal moko osalaka, bato nayeba te sa so de moto asala de obono moto asala ezala yo, etia bato mwa confusion moko bayebaka te. Vocal moko boyaka boya. Bato oswanango na basite. En persévérant, on arrive au but. Soki na kokosa na mikosi yango français, français eka français de français de wana yemango na français de ezalaki vocal ya Deo te. Tokutaka bord na kati ya nini, écrit par Deo. Nga nayembeko ndenge ayemba yango, omoni nayembi yango, nabi kaka en persévérant on arrive au but, soki na kokosa na mikosi yango. Yango. Yango sikoyo ndeti. Brondo babrondo. Oyebi wala batala moko ebele to ndenge okozwa koloba bato ozwa mpe koyemba. Non non, c'est à féliciter. Donc oyebi ale olingi oloba loko afrika oloba ye oye oloba ya vie nyonso oloba ye sikoyo tati yoki okoma na niveau oyemba vocal ya mutu ndenge ye moko ayemba, eza mpena confusion mabe. Nayemba yango ndenge. Mosu bayo batie na clip oyo boye. Te, Deo wana, Deo kiti ya Deo akomaki yango na français, ayembaki yango na français. Siko ngai siko tala, nayembi yango, nayembi yango kaka ndenge ayembelaki yango. Boko nanga te, boko nanga eloko bato letremba bato okende opata ye. Non, là, il un vrai problème, je sais pas ce qu'on proposait, biso ni, et puis ce qu'on profitait déjà, au boire nous bateau en attendant, tout côté, est-ce qu'on a deuxième partie na biso? Vraiment, donc, mpona mabanga tosalaka nde bayilo asalaka azio, voilà quoi. Donc napesa na mbote na bakonzi ya biso ya Braza, donc le DD Pai Edgar Ngeso. Apesa mbote na Remi Ayayos le Madima, talaka ya mama nabosana te. Bienvenue Mayanite, honorable Roni Oyo, apeti na nga Lamberi Edi Gogo, bino boyi bachikaya bakoko ya chikaya edi. So totie kote ya mboka na biso awa, Chateau Bilili, Chateau Bilili na babosana te. C'est grâce à yo que nazongisi. Nazongisi Mayoni nde nalobaka Mayoni ya bilanga ndule Chatou Bilili Yana Jeannette Lomboto Yana Anderson Likutu panneau géant hein, donc baza ebele. Judith Wumba Ali Elise Nando la patrona, ah ouais, la patrona, la patrona, hein? Cherido M M la Kassav bebe, hein? Black and white nabosani te. Titi Kankonde. Donc voilà, baza ebele. Topusa no émission na biso, topusa bakongo mosusu eya nango. Ah, ben. Ba tellement trop nana bato ebele. Ebele, bato ebele, hein. Ebele. Mère fort, mère fort, maman la perle là. La mamie de Jeden. Voilà. Jeden, voilà quoi. Lila Boulu, hein, topesi yo mpe bambote ebele, hein, Fire Basket, hein, hein, Jordan Mizwa akotala biso, hein, topesi ye mpe bambote ebele, hein, Bernadette Masengola Blanche, hein, pourquoi pas, hein, son excellence Landry Bissidi Chilombo. Je dis et je répète, hein, son excellence Landry Bissidi Chilombo Ndoyi ya mokonzi, topesi yo bambote. Papa na biso Gilles Alingeti IGF akotala biso, et pourquoi pas le vice-gouverneur de la ville de Kinshasa Edi Iyeli Molangi, papa social, bambote ebele na yo mosika okotala biso. Bernadette Masengola Blanche, non pas parce qu'elle est belle, même s'il n'y a pas d'électricité, elle peut aussi éclairer. Pourquoi pas maman Violette Tatete ya docteur Benjamin Tatete, restaurant La Ligne na Belgique, na Molenbeek précisément. Et puis ba action na bino bosalaka, surtout bomema restaurant Liqueur na Kinshasa. Donc oyo eza vraiment eloko moko ya koféliciter. Et puis bana na bino bobokolaka, lelo namoni mpena na bapage na bino partout boza na maka mpona kobungisa ndeko na biso mwasi oyo babengaka les enfants de la rue, ntango mosusu toloba na lingala bashege shege moko ya fondation ya mama na biso Violette Tatete auti okufa na mokolo ya lelo. Topesi mes condoléances. Namoni mpasi wana nde ezalaka. Puis voilà, bainternaute nyonso oyo balandi biso na monde entier, oyo balingaka Image Pro TV, contribution na bino eza bakopartage, kotala, kotindela bandeko mosusu balien batala yango, nde epesa biso makasi mpe force tocontinue projet oyo tobandi nango. Oyo ezalaki première partie ya émission. Tala, tokabwana na loyembo et puis tozonga sikoyo tosolola mpe, parce que Willy Bula aza artiste. Boyoki en synthèse oyo asali, abeti parcours na ye, asololi mpena ndenge ezala masolo mosusu. Boyoka, botia badoute, bozwi yango. Et puis tokota na deuxième partie oyo tomeka oyeba mpe mwa barelation ya bandeko mosusu, surtout toyeba mpe parce que auti obimisa déjà opisi moko eza mpe déjà na terrain et puis aopréparé bamakambo ebele ebele. Boyokaki déjà na ebandeli ya émission hommage ya Général Defao oyo bayembaki nzembo eza avant Général Defao atika biso, parce que osepelisa mpe ba JP Diamantino, mabanga ya talo, bato nyonso balingaki Général Defao. Donc voilà, merci Willy Bula. Tokabwana biso na loyembo moko bongo, tozonga, tokota na biso na deuxième partie. Ouh, ah yeah. La vie na nga nayebi, la vie na nga namoni po minzoto ekongalaka se boye, oba nzoto ekongengaka se lokola fololo yanga ebebi. Popolo Meonga nabosani te na mosika, Chiboka Difis Nono Tembo TTC Dadi Bula le producteur, le directeur Spirintus Santus motema oyo Clarisse Rayos, c'est-à-dire topusa, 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 nasambelaki déjà. Merci beaucoup. Soki bolandi biso, tokutani na deuxième partie. Borate eloko te. J'espère ekosepelisa badekos mokoko na masolo bouti koyoka, ekosepelisa babula mayola papa zwaka, pourquoi pas Odilon Mampuya, exemple à suivre, bana nyonso ya Belgique, ya Lausanne, ya Hollande, partout na monde entier. So régie eza prêt, Jordan Mizwa mema biso, tokota na biso na deuxième partie. Fire Basket, Guy Basket des continents, et puis Patience Mukendi de longue jambe, Chango Basket, Héritier Basket, Aliso Nzambe azongi te. Tokutani bongo na deuxième partie. Ciao.